bote na bande kuna nga banson ba oyo bazala kana molende ba oyo alobi biso tokolemba te kino mboka na biso tokangola yango ba oyo bayebi ke ya solo mboka na bango eza susu na maboko na bango te ezali na maboko ya ba okipa ba oyo ba milala kate bazaka na susi pona mboka na ye akola mukana yango akolala na yango ba mama ba tata bilenge basi bilenge mibali tolongola nano soni oyo eske makambo ye koleka ezali ba kobetela biso yango kobetela te masolo lokola isitoale toza kovivre yango na miso na biso tozali komona yango na miso na biso soki eza ya kobeta wana elingaki ezala ndenge mosusu kasi tozomona yango na miso na biso moko bandeko na ngai mpona nini tolingi mabele wana te mpona nini tolingi bandeko na biso te mpona nini tozali kobomisa bandeko na biso mpona nini tozali koteka mboka na biso natuni nino bamituna wana mpona nini soni oyo tozali nango na mboka na biso tala koyo bakufaki na bamasasi na banzala na bamaladi lisusu mbala kaka mbule beti bamosusu bakufi bamosusu bazangi bana atako yango toza koloba atako lokola bomamaka mobutu ntango bomamaka ekendaka epa na papa na biso president Honoré Nguanda tozalaka ndenge oyo te oyo ekomi na kati ya mboka na biso kufa epai ekunde epai mbula epai bamalali ndenge na ndenge ebotami na mboka na biso tozali kaka komilela ntango biso tozali komilela nani akolongola biso mpasi wana nani moto akolongola biso ekunde wana nani akolongola biso baokipa wana barwande batuti moto mosusu akolongwela biso bango te bandeko na ngai kaka biso moko bana mboka nde tokobengana na bato wana tokobengana bango na bamarshe oyo tomoni yango lelo te eza koboma kaka ekomi mbula na mbula na mbula na mbula banda election ya Jean-Pierre Bemba 2006 boti yango na moto na bino ezalaka na décembre kaka babuti koproclame batokola biso na Kivu Bukavu Kindu kuna koboma décembre nyonso tomituna tolelaka kaka bandeko na biso bakokufa na mbala kaka tolelaka kaka banda baokipa baya kokotela biso décembre wana ekoma mbula na biso ya kolela bawei kolela bandeko na biso bakoboma bao bazi na balopitali bo bakomona pasi bo bakofunda bango na mbala kaka bana mboka eske tozali kososolo tolingi mboka wana bomemi biso na dialogue biso totelemi likambo ya dialogue ekosimba te dialogue wana bakendaka na mopaya na monguna okipa na dialogue te koma yokena kovanda na moto ya kobotola yo ndako na yo moto ya kobotola yo libota na yo yo babi ovanda na ye na mesa po boyokana po azongisela yo libota na yo azongisela yo ndako na yo ezalaka
président nore banda sili si masese ndenge na ndenge ya kolimbo sabiso bana mboka sabiso bana mboka to sabi ko sosolo te marche obino boza ko kumisa biso to linga ki koloba te ko so ki ezala ki biso to bele la te maso ya biso to lobaka ekpe ya kaka na moto ya president nore banda bolinga ki koleka bi e président Honoré Mbanda a peki si ba radio na ye et l'Obama Kamboué et tele misabana mboka te po baki na ko po sala marche wana mais biso to lobela ki amona ndenge ya mokolo po to yebaki ekosuka kaka ndengo wana eloko moko ekosala mate bade kodanga na tuna nanu bino Vatika we bino bolobaka Vatika te mazali moto moko na ba Amerike Oyo Vatika Kuluba, oyo Vatika Amerika Kuluba, Vatika Kondima, oyo Vatika Kuluba, Amerika Koyoka, Fransa Koyoka, Anglia Koyoka. Te bango nyoso wana bazali moto moko. Bongo ba polisi na bango tobenga kolokola ba ambassade na bango po tobenga ka bango ba nani ba sango ba ya katolike. Na mosengo wana. Na mosengo basali bambasade. Ya papa Roma. Ya Vatika. Eske. Akotosa mbloko ya mokontina ye to akotosa te. Totuni na mutuna. Pole le mituna na mituna. Akotosa mibeko ya mokontina ye to akotosa yango te. Kasinga na zonge sedi akotosa. Mbeko. Mokondina ya peti. Bande konanga tola li sa misote. Bakenda ki na seko. Na yokani na ndungu ndungu kuna. Na rassemblement. Na seko. Ke bape sa ipolitika nande. Mbula mobimba. Bande ko eske to soko zonga nano simawa na te. Kaka bino batoe bo pesa ki mbula mobimba. Kaka bino ni susu boya koktele mabite. Tolingi ni susu yote. Toso pesa kyo longwa to tia moto mosusu. Tango bango baza kotele mabike balongoli, baligi politika nambe. Aza la lisusu te. A respete. Ndenge ba yokana ki. Siko ba ndekona nga to tuna. So ki ipolitika nambe a respeta ki. Ankon na bango wana ya nini ya seko wana. Kotika tika na silveso ya seko wana. A respecta ki yango. Abibo, mbula mbibobo pesi nga siko yo, ngana ako kenda lisusu na maponamite. Ya ni gasa la ni. Wanga babi ngana baruande. Ipolitika namba ni gasi kuluka kaka mtu na ye. Ya peperde. Abimisi ye. Atatoa kubimisa ruande te poko tebi ya kuluka kaka bana mboka. Baoyo biso to talaka na mawa abakonduka ka pinyomo ko ya mwana mboka penza babimisiye bokena mapona mikaka ye baponie njoka ndazo saila ba ukipa papa mosengo bana kupa pufili susu oyebaki yango malamu papa mosengo oyebaki ke bato bakokufa mana bakokufa boyebaki ekosimba te Papa Mosengo, mayele makasi yote nako. Mboka na yo. Lele okuna na bandu ndu, kuna kupesa ngomu Kongo. Ya ngoku wana ba okuna kusufa bango na vio, na ba ngombe, ba rwandewa, na ba tuchiwa, na ba kumi kubwaka bango kwa na nina, na bandu ndu kuna, ba ako yako tika kaba bango na ba vio, na ba ngombe, na mboka na yo. Okoyoka mawate tango bakubanda ko sasa suba dekonalo kola basasi na kasai bino boteka molimo ke bino mosela akaba bapaya mosela akaka bapaya bino pakolo bande kona bino bazali banyama ata bakufi ngana zali kuna te ngana zesu fami na zende kona bino te na koma na ngamo to mosusu papa mosengo baluka tikete kombo no yetikala na lokumu
Eti kana na kobeta mayama bete. Baluka papa mosengo. Ndeko na yo. Apese mizire ya seti. Tosa ya la mizire wana ya seti wana. Koto benga na bato wana. Nyosona bosako luka nyosona kofoto na foto na wana tibosala. Oto luka boyo. Tosa ya susu dialogue. Toki na bo. Papa mosengo. Neka obaluka. Tala bande kononde bakufi. Tala ndenge bakote na kati ba eglise ko yako kotia kabatu ba gaz. Na ibi batona baze ba sauvage. Tala pasio tozali na ngo sonyo tokumi na ngona mboka na biso. Eske na tuna nanu. Nasa kotuna kama tuna kaka panga bakile lo mituna na mituna na. Eske soki papa na biso malula zalaki. Anga pasa na mosala oyo soko sala. Aligaki pe ambombe la bana mboka. Aligaki koyebi se bana mboka tabi ke bo tele mama kama mama manifestation za ya kotambola pacifique te. Bo tele matobenga na bato oyo. Pourquoi na munoko na bino bozako lo bana bana mboka bongo te. Pona nini? Lelo yo, ba okipa, ba touchi power, ba zui galo. Eza soni, eza mawa, bino ba na mboka, bino boza kopesa, mokongo. Nandeko na bino, tata na bino, noko na bino, kurutu na bino, lekipe na bino. Oya ko ya keto bengana na bato wana mino bozali ko pesa ye mokongo mino bozali ko mama ye mino bozali ko tia ye bakal poto bengana ba okipa wana te president Honoré Mbanda bande konangai mino bana mboka ko sosolo nanu ba partio minene minene wana ba partio wana ba Tshisekedi wana ba Félix Tshilombo. Si l'on bako balou kaka te, kwa yebi, asala elok, ayebi politike te, a profite na ye, na tango ba okipe ba zali, azwa na ye galo, a yebana, azwa na ye mosolo. Azako yako biki sabino ba na mboka te, bante konangai. Ba aso na mosako mwona, yo moni, moto yo yo lo biko ze mwona mboka. Oke na akusala na ba okipo bako bumela yo, bandiko. Oyo bako teka mboka na yo. Botangi la biso banda ba bomi bandiko na biso na kasai kuna. Bola kisa biso video oyo. Filisi chilo mbwa telemeli kolobia nano likambo yango. Ya bandiko na biso bakufi na kasai. Moisi Katumbi. Ayemi bia Moisi Katumbi asali mwana mboka te. Me akangami na ye. Oye babi nga ka soki John Numbi, soki John Numbi, soki Jean Numbi ya kote li bango, nyoko ya kote li bango na kati ya IDPS. Aza burunde, me azali na ye. Nyo sobino sara kawana ya me maka yango. Bongo bino bana mpoka, eske, buko kiko sosolotera bike, Filisi Tshilombo azako bundela mpoka te. Filisi Tshilombo azako bundela libe nga na ye. Po mwana oyo ayo kaka. Da Filisi Tshilombo ayoki. Kaka tango oyo basali ye. Mbilinga mbilinga na tata na ye. Basali ye zunguruke. Angaki apengwa na mbala moko alobike te. Na kine pana bandeko na ngai. To munda bitumbe sika moko. Soki dona yo penza alobike. Tanga maka bike. Yo Filisi Tshilombo. Mwana Tshisekedi wa mwamba soki ya 5, soki ya 4. Okokoma ka president na mboka wana. Okokoma ka premier ministre na mboka wana. Okokoma. Soki penya Zambia kono kiyo. Soki Zambia tia yoko yo elembo wana. Me soki yo zene elembo wana te. Ata tango na bandeko na yo. No baba ndeko nomba kwa bite abundela ki mingi. Ba pesyo na ndenge ya ndeko. Me kaka ya Nzambe. Soki Nzambe atanga kite. Iko sala mate.
Mande konangai. To sa e la mesure o ya set yo président no ring banda lobi. Bana mboka. Bana mboka tang mama mousika ni baya lobaka bie. Ngai na lobaka elongia motezali mbeli te kou ya kou katangai. Na bandaki koloba bobi malisu sou te bako boma bino. Pe babo mi bino boke ya ofele ya pamba. O mwen ke tobi mbala moko. To sa la soulevema popile mbala moko. Boyo bako koufa. Me ekotika na isitwale ya malama bi ke mwana songolo. Tata ya songolo. Mama ya songolo. Tata mwasi ya songolo. Noko ya songolo. Akbimaka na soulevema popile pe akufaka. Kombo na yo etikali. Me eza la wewe bakufa ki bakinaki kosala ba marche. Ba rwande bazali kaka wana. Ba okipa bazali wana. Eloko nini bana wana. Istuwa na bangwe kuluba na malamu. Niyagoto za kuluba tukomisi koyo. Ngana loba kimbula oyu. Na koswete ba boni. Soki boni fete wana. Eze suna muno kona ngai ke. Po mkoloyo batu bakolo ba pesa kombo ya babona nani wana baboni fete wana ba noele wana. Bango ba fete malamu. Male malamu. Basepeli malamu. Mwoyo bakufa kina maladi ye. Mwoyo bakufa kina ye. Kasio kibakina yiku mwabango na ko. Ezalite. Mwongo ngana kosuete. Bande konanga mwoyo la balala ki mkolo wana. Lelo bango pe ba oyo mbule beti. Ebomi bango. Ngai na kosenga nde na bandeko na ngai. Mobu molamu. Oyo toza kokenda oyo tokoteli yango. Ya 2018. Tozwa makasi. Nzamba oyo akokisi biso mukolo yango mokano na akokisi biso. Biso to telema. Koto bunda bitumbo to waka bato wana. Mumono ki. Nani. O bako benga. Ipolitika nambi. Alubaki yango malamu. Alubike ya kolongwa te. Kolongwa na eka kababete. Masasi na moto. Peso ki moto alubi ndengo wana. Eviko la kisanini. Ya kote kabino kaka na marche ya pamba boyote ki boke na kote ne mabo. Boke na kuna iglize bo yembi bo silisi bo bimi. Boke inini. Te katolike asakbe yaki. Ata sala nyoso wana. Po apoteje ba na mboka te. Apoteje nde ba okipa. Ba na mboka ba pesi ba ngomo Kongo. Soki papa na biso mosengo penza alobiki alingi mboka na ye. Elo nini ezako kanga ye munoko kilo. Ya koloba bike nye nye ba deko na ngai mboka na biso ba okipe yango na ba rwande bobo mona ka bango wana. Wana komo na ye politika nambe te komo na Joseph. Nani komo na Joseph Kabila te komo na Kanambe. Mwote le mande poto benga na bango makambo ya ba dialogue ezalite. Makambo ya oto salabo ezalite. To benga na nde na bango. Bino ba opoza bo tika nano ba biro na bino bo kanga. Ba parti politike bo kanga nano ba biro na bango ya bino. Ba depite bo bima. Ba ministre bo bima bo zeba na mboka. So ki bo salio likambo papangwa da lobi. Mayebite, soki woso banga dabi kenga soki na tele na tali boyo, ba musuba ko ngombe mate bako ya kobumanga. Toyebite. Me akosi sabino mbala moko te, soki bo biki bozi decision mbala moko bino nyoso. Na mukolo moko. Ke, toko sala di susu te. Biso ba depite, to bo, toko sala di susu te, to dimisione. Biso ba minise, ba na mboka zaigwa, to dimisione. Ba kompani, to kangi, toko sala di susu te, esinel, onatra, ba kompani na biso. Soko sala isusu te. Soko kufa ndana. Ndela ngo. Boko kufa ngo. Oye boko kufa mikononyosu. Poste na bisu. Poste. Bokangi. Sonas. Bokangi. Bisika nyoso. Rezide zo. Esine. Bokangi. Nyoso. Eske bato wana. Si bako mwa bako kamwa. Soki papa mbanda zo pesa. Ba nini wana makanisu. Wana to sala. Aye miti na badeko nangayi. Aye mi.
Bino ba journaliste ba futa bino ko bambongo mike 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 na bon bon et puis ko sala bon vandi tala ko la main de ko la atia bino ko ba ba esclave boze ba esclave ya la belle mente esclave ya kanga bino la belle mente ya kanga bino ba esclave ya banda kaka vua bengi bino boya ya liboso ana tima tama na yewa ko la bugu wana ko la makaku ale ki liboso bino bo vandi asa ko bu ba ka bino et bon ko fi ko zo decision te so bino nyoso bo boy ke ata bo futi ko biso ata sanza mo kote sanza mi balete bongo to za la kata mususu bo futa ka biso meme 5 mois 6 mois ba muso ko saka ina ne le ko na poste ba nani ba senya ba ko kisa kata mususu 4 mois 5 mois ba futa ka bangote maintenant oyo biso to zo luka bike to ko sala ngo ko koma ta meme 4 mois 5 mois tata ina ne te soki misu bana mboka to landi mo kanu oyo papa ngwanda pesi mezi oyo papa ngwanda pesi seti wana to saeli yango bande konangai to komona ngo di kabu muke to komi ko kamwa bitu banga ki bato wana tala deki ba banga ki tango papa ngwanda ndo bila kia tala deki ba sopi ba to pona ko mama papa ngwanda pona ko pinga papa ngwanda po ba yemi mesaya yaki nango be bisu bana mboka to ko sosolo yango te ba yeba ki bi mesaje na soki kote di bana mboka ba sosoli yango esbebi na biso ezala ba policier ezala ba soda oya bana mboka parce que yako kina kosisa bino nyonso na mbara mako ko luka bino kwa boma bino kuna nini boko kiko sala yango te balingi susu kobote sabino kobote makamu tobalika na Javier to komi koyoka balingi basa dialogue mosusu dialogue wana bakotia balu kabatia mosengo asa la transition mais mosengo ko sala transition na banani na ba okipa papa mosengo transition o bino boza koluka oyebi wasa moto tanga moto mayele donc dans sa transition na ba okipa Robert Azali wana et politique na Azali wana Zoé Azali wana et c'est ba kotike la bino ke bino bozwa mboka na bino na maboko bozwa makambo nyoso non te bande ko nango yo bosamboli bolongo la biso na bosamboli yo bosamboli bolongo la bosamboli baza ko se kabiso mboka yeba ni soke zakiko yeba na tabike to yeba tabike mboka na biso ba okipe yango wana ezala ki demu suba to ba yebi baba bi est ce ba kolo mboka ba na tuna tamu suba tuna bi est ce bana ba kolo mboka ba yebi ke mboka na bango ba okipe yango wana ni gacha zandeke mususu me to yebi malam mboka na biso ba okipe yango okipa seze na mboka na biso banda na moto tina makolo na police na mapinga banda na moto tina makolo to yebi yango ba opoza botika kolali sabana mboka miso sikoyo to komi na 2018 bo fungola nte bana mboka po to bengana na bato wana to sala soulèvement populaire ya malamu parce que soulèvement populaire tala Bomoni tango papa ngwanda zako ba president no rengwanda ko lobabike. Tango basala kabiloko wana ezala kana na nini na date te, na mukolo te, na mbula te, na sanza te. Ezala kali kambo moko kanda kabe bobo telemi pe bubandeli. Be oya bino boko pesa ba date. Tala ndeke bako boma bande ko na biso. Tala o bako benga nani Andre Kimbuta. Bon moi les gars quand qui n'a qu'à mafuta pour ajouter trouble mais parce qu'on a force parce que dans cette façon on a bango parce qu'on a commencé à bango par Rwanda oh bah y'a comme bon bande qu'on a vu ça bon bah bima qu'on a basé bah policiers n'a vu sauter bah soldats n'a vu sauter mais ça libère Rwanda n'a bah soudanais n'a bah école mosusu n'a bah y'a bango n'a bah y'a comme bon bête bête bande qu'on a vu ça bah comme bango bah comme botter bango bah bango n'a bah tiens bango n'a bah proche comme botter bango bah parrain n'a bango comme botter bango bah bango tout moni bango bah ça y'a vu sauter Bomoni Kimbuta ndenga zwakili bomba ndenga alobike bi bako sala marche na bango bako sala marche na bango bapesi biso bakomelinga yawa bayebisi nzira bakolekate bayebisi nga boyote na kosala ndenga azwaki trouble bande kosoki boyebi kosotona esiko wana esengeti babi
to sali soulèvement populaire sa date to kolonga bato wana pour cause la brusquement kaka belebou mosusu soki ta mosusu alalaki mosusu soki azalaki wapi mais tango bazako luka baluka fort nini force wana e ya ko aider bango pour basala bana mboka basati ko sopana se kozana bango pasi pona ko ya ko kangantira wana bon tala kaka ndaki sarokola nani nani andere kimbuta ndenge a komaki akemba kule pana ba etidia ke ko pesa bango ba loso na ba nini ya mukolo moko bole yango kaka mukolo wana oyo koloko oyo oyo ba etidia oyo na lobie ba etidia ya kala basa ko lia nde biloko na mungu apenta o to basa ko lia pena o ba ko benga ki magie qui magie au déjeuner ils sont là-bas comme au pied bébé bébé bah maladie bah comme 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 là-bas qui magie bah comme à caminer na minene bah qui magie donc mais là quoi qui magie des et l'embêtissé pémino toi masanga oh bah quand tu as bien bien qu'on a quatre masanga et comme ici mino boka na mokili mobimba bah toi bas ça force bah toi bas ça makasi bah toi bas peuple peuple là t'as quoi aussi ma ezala kaba etidia me ba etidia ya mbala oyo eloko moko kote ba yeko buba bino na mwa loso na mwa soso ki bato boni moto oyo azwi lokolo oyo azwi di papu oyo azwi mokongo oyo azwi kingo oyo ba etidia ntege nini oyo asi bo baluka bo mwana ntege bote na kati ya universite tarandenge bosali kuna bokuma kokina ba toilette libanda na bazamba soki mwana mboka zui mboka wana bokotoko su bazamba wana bokina kontra ka basalite na kati ya zamba jongo inene bokina kanango na zamba baloso wana bakotia bao ya kopesa bino ya mbula mobelo kwa ekotia bino kopesa bino lo akoya penda na sanza isusu ya kopesa bino kanisi mukozo wango lisusu te bomibongisa baetidia bana mboka tokolemba te biso tolobi tokolemba te talokola bango baokipa balongo na mboka na biso te biso tozali kaka kobunda etumbo tito bwaka bango libata lelo yo mwana na mboka mboka na mboka bomoni bulo saka na kanaba na ba ikolo mosusu denga na lobaka bomoni oyo bako benga Jean Lucien Mbusa amoni tande ko kima nde ba kima kipo baki na kubata makaka kubata mapoma kamboyo eleka nde bazongaka asimi zela ye wana na mboka na ye na geme na kuna wo. Akomi kwa na geme na kuna. Avandi. Alobi yo na ye kofete na binu esika moko. Ake kotumu la pota. Oyebi pota soko zina pota obeti suli bakuna pota wana. Oyebi ndege sala kapasi. Okofaya pe yana sepe zama ya miso atata mokolo. Esuwa kapota ya kalawano tuti nisusu yango. Ake kotumo la pota. Jean Lucien Mbusa. Balobi yo yoko sala nini? To vota ki yo mbalami bale. Sima nande kono Jean-Pierre Bemba. Osundoli Jean-Pierre Bemba ke kosala na ba. Ba okipa. Ko bengana ba bengana kina ye lele ba bengani na ye ba de ko boyoka banda ba bengana botama na yoka na note bandanga na botama asimi zela bika loko ba bengani ngaka na famili kaka ya mboka na kina sikoyo na etuka na nga na kasi etuka boyebaka eteni na epana bino penza eteni na yo penza etuka mso benga kango etuka akimi mbango kuna akomi kuna
Et si comme il y a des gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. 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 Ils ont tanga mon bouton boke sala ki bo ta ta la mboka deke komi yo yeko sala nini yao yo sundoli ndeko na yo Jean-Pierre Bemba ale mama bandeko e sala mate e sala mate to komo ni bato komi na ndenko wana e zede li komo komo nene ale ba jifre mo sina ye mbata pui kokima yani jali sien busa na mwasi s'occuper de bakina kina bana na ngomba na délégation na yake dakina ngo kokima nyoso na butu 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 bande kona ngai butu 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 ala balali te bake kolala soki pa na basango nde bazu ya vyo batongi na sasa botala oyo bana mboka batako sakana na mboka wana bako chola yo po telemi na mi solo na yo na kolia kitoko batu basa ko kauka kuna na mboka bazo zanga kutu na Mungu bazo zanga kutu na na mafuta njele buka na njele za kali susu te okay nande ko chola bango moto na mboka na ina mboka na ya sala dengo wana oyo ayebi ki asala ki na ba okipa bango basangi mabele ba ko sala kali susu na kombo ya mboka te ba andele atundu wana, ba mokolo apumbo wana, na ba mosusu ba zoze makila wana. Ko bengana na bango. Bango atabana na bango, bako yebaka lisusu mboka te. Botala, isikato kumi. Minu bolo baka biyo, sangwe koma kana ba mboka te. Sangwe koma kate, bongo ba dato wana, tena mboka. Ba yebi ndenge ni yabike lisien, nani, Jean Lucien Mbusa, asara kana ba ukipa. Ba yebi ndenge ni yabike asundula ndekona ya Jean-Pierre Bemba atika, partia ndekona ya kena pan, akena PPRD. Ba ndeke koma haka. Tokyo moni ba komi na nivo wana. Ya kubenga na nambana mwana na bango. Ezali kambo monene ba ndekona nga. Soki Lucien Mbusa. Soki penza ya solo, oye ba bengani na ye, ache na moto na ye. Aze suna puissance ya mboka wana te. Ezali mawa. Na lulengi ya batu antego wana. Mochia kaba, ba ukipa, ba kubuma mboka. Oke ipi, okoti na vyo. Otani nano tango izalaka na tanga mobutu. Ndenge zalaka kitoko. Oke ipi osumo na zamba, na zamba, na zamba. Mazela ba dusu, madusu, madusu. Oko suata na mutuma tabike. Na kubuma mboka na nga. Mboka na yo penza. Pala isika vande, isika bayamba kiye. Tala ndako denge komi. Otani ndako neza kapenya ndako wana tanga mobutu izalaka ndako. Ha? Ma zamba. Okanisa kwa na zamba penze kwa ti zamba. Motala. Tozo kenda wapi bande konangai. Bande konangai tozo kenda wapi. Yo parti politike. O yo yemike. Mboka wane zali ya yo. Tombola singa. Benga. Boya na resista to munda bitumba oyo sima ya papa Honoré Mbanda. Moto ya yebi mboka wana. Moto ya yebi mabele wana. Moto ya yebi ndenge babate la kama mboka. Bate konangai. Wana nini ngana bakatango nyoso abike. Soki papa Mbanda. Batoyo ba uko tia batu wana. Bamo na papa Mbanda makambu mabe. Ndaba luke la ye makambo ebele po na kolongo la ye. Bota na ndenge basala ki Saddam Hussein. Sala ndenge basala ki nanyo yo bako benga nani Kadhafi.
Mais il y a ça comme ça, les Cambodges, les Colombes, les Baos, qui peuvent attendre dans beaucoup de mimi, si bas secret, les Bangos, les Américains, les Anglais, les Français, les Banani. Motona Combo na yeri denge tuba kanyama na nyama na Combo na ye. Mais toi yoka kata mukolomo kote ndungu ndungu wana lobi ki baza ko lukaye baza lukaye. Te po ba yebi yeso ki azimbo omoni eh. Batona baza la kabaye ba yibi ba yibi ba bomi bino ba bomi bino ba sasi bino. Ape ba yoko tiki la bino mpuka na bino. Kasi ba wande bako, bako benga na batu wana te. Minyo ba na mpuka ndemo kote lino. Ndege president norengba da zaliana ba yebi. Pourquoi mon avis va bolole? Tala. Fait que bitumba o ba okipa ba vandi. Toti ka kofinga ba américain, toti ka kofinga multinational, toti ka koloba o multinational de baza ko sala biso bo. Ba multinational ba américain baza ko sala biso bo ba français ba belge. Non. Biso to siliko yeba. Bongo to ninga to zela ka bango ba sala biso po ya ni. Pona ni so ndeto ko ka kinde ko lata kanda o yoke. Tobenga na bato wana. Bona nini toko kiko lata kanda wana te. Bona nini biso bana mboka toko ma moto moko te liloba moko. Tolo bite bo ito koko ma bike do tika parti na yo. Tika lingomba na yo. Boma lingomba na yo. Boma parti na yo. Yaka kokota na pariko te. Ko zala etika moko pona kupesa makanisi po tobenga na bato wana. Et là, quand on a dit que l'on a dit que l'on a dit que l'on a dit que l'on a dit Baninga basili ko kata kata. Oya bango. Me ye azaka asima. Me baninga ba yoka lipo baki na kosali saye. Me bakotika bilanga na bango te. Bakende kosali saye. Tango basali siye. Basali siye. Bazongi na babilanga na bango. Eza loko la biso bandeko nankayi. Mbula hoyo toyoka, toyoka meziru wa mpapangu banda pesi, seti meziru ya pesi. Bande konanga bumenga na bokutu na bokutu na bokutu, tolongwa na bosamboli. Bosamboli, bande konanga moto mangbongi. Matoi mangbongi yo, basada misu matoi mangbongi ya nini bande konanga, tolongwa na bosamboli yo. Mimi bomona kwa bino moko bomona wakaba macho ba pesa kakaka balobiki bazosa macho bomona ka babanga ka me bami poteja ka me baye bakabiki le ko moko ko sala te me nde baboma kande me soki biso bana mboka biki to zali sima ya resistant wana ko benga na bato wane ko zana ilaka te e ko zana mukolote ko bimaka mbala moko bo bokanisi batona bakotelema bakotelema te bande konangai. Ekoli ya masanza te. Ke oye toza la bototi kala yosu mbula na mbula oye yosu. To mba nda janvye yo. To mwona wakaka bilongi ya ba rassemblema. To mwona wakaka bilongi na bango. Ba videye tonde la kabiso. E loko moko rezultat moko toza kondua yango. E zalite. Tata moko ale kaki na yo kaki es. Na yosu ki la jonini. Alomin vis-a-vis. Alomin chile mbotika koko sabana mboka. Tata na oba sa kunda ye. Ma pesa est sur 3 millions na i politika na ba kunda tata na ina Belgique. Mais tala ndega tiaka na monoka lo ba kimbalo ya lobini ni. Soki to bimi boibi eloko na ngiko ye bisabino. Soki to sali njote ya mukonji. President Tshisekedi ekozonga. Bato ah! Tala ndenge aza ko tiola. Bino na moto na ya yebi kitata na asa kunda ye. Lo banda lo bike papa nanga basa kunda ye ben to tike kuna na tanda sombo ke bongi de to kokundula eto ya kokunda ye na mabelena ya bakoko na ye me aza kokosa bino papa na bakunda ye te na poto wa ebembe fa na kati ya morgue mbula na mbula bomono wapi sala bango nyoso de ba komi kuna lokola bato ya magoma bazana souci te botala bango ndenge bazali bazana souci ya bana mboka te. Bazali na souci te pe bazali na soni te ke mboka bato mike mike bako ya kokonja mboka na bango bato pamba pamba bakonja ka bango na misolo ya bino bayaki maboko pamba makolo pamba bakomi ba milionaire na mboka na bino bayikomi ko bayebi kolata na mboka na bino bakomi kolata kuvatili ya talo na mboka na bino bakoma kolata ba bijou ba chaine
ya ba diama ya mboka na bino yo mwana mboka na kuto zalina yango te tolo ngula ngula oyo te ngula oyo bana mboka tosala mosala makasi tolo bipe mingi na ba radio to bana de kokota sikona se na se obengi ndeko solola na ye mukola ya liboso ayo kite zongela ye lisusu meme moninga na yo meme voisin na yo kaka soka bengi na benga to na pesa mbote obwake liye ndobo wana ba bino pe bona bi bala mi bale susu obwake liye ndobo wana yakasi ya misata kovanda ko sosota mso avanda bi ah tango nyoso na benga kasongolo alu bakananga kaka likamboyo alu bakananga kaka likamboyo ngana moninga to tala nano eh to sala ila yango nano lembate na bandeko na biso na kati ya kisasa kona ko yebisa bango na soulèvement populaire to ko bongisa yango poto sila na bato wana ba ngate makambo tsiko ko tambusa ka bango ba keda kana ba na na ba ba marche pa mapamba oyo ye nani chilombo aligi ko babio de witi ba kosala soki ba kosala soki nini ya nini ya ba woyo ba kufaki pisi chilo bongo ba kufaki na 2011 kuto ya somo oyo ba tumbi bango na kati ya ndako ba tumbi bango na ciel na bino ya limete to yoka bolobela kayango te bosala kayango te osomono bana mboka bakei bakufi bino ba famille na bino bazali bana na bino bazali ba ndeko na bino bazali ba cousin ba cousin na bino bazali me ba tumosusu bazangi bana bazangi soki mwasi soki mobali kimia pepele ekei botika kokosa bana mboka Felisi Chilombo zongisa motema nayo Felisi Chilombo zongisa motema nayo ba forsa kateze kwa oyobi libala ko force esuka na kamate ndenge yo sako force soki ezali etanga maka yo nzambe apono yo okozala kata tango mboke kangwami bandeko na bakovotaka yo okomi pe president okomi pe soki premier ministre telebisa bana mboka longwa na ogel longwa na ogel mboke ezako kenda mboke ezako kufa na bandundu bango kona basopi bango kuna awa na ba mars soki na ba avril awa tokoyoka kuna ba programme mboka na bango kuna volcan ya Kivu kuna alors sikonde kote ma bonganga ngonga yango yangulu bana mboka totelema sima ya resistant sima papa Honoré Mbanda oya yebi mboka wana bande konangai bolanda landa teo ba finga finga kawano balubaka tokolobela ka suma kamba mangote na pesi na bino ba radio tombe ka suko konsula batwana ba komu na mangote olandi yango yoka yango kaka sabote yango po yango ekolekisa biso ngonga ya pambo la okoti olobeli mwa 30 minutes lolo o sosolisa bana mboka to landa tokolanda ka suma kamba na mangote parce que ye moka lubaka bike mokongo mokongo azan mokongo ya mokongo ya koba koba tango tambula katambula kananda kuna tambule beta tantenge nini apolokote nyoso bako finga ye nyoso bako sasa ye epana ye zero biso pe toze sima na ye zero to mona kango pamba esala ka biso pasi te parce que tozo mona bino babolole babozoba kende kona bino ata koteni misa biso poto kina kumunda bitumbo poto bwaka bato wana bukumi komama bango me bo yeba nde mama musikani bayalubaka lokuta mabenga yona kuluba luba eh mboka mosoke kangwami ngamu nokona ngai bakangi yango kasikaso munokona ngai seka ya polele buyo matoyo basasi papa oyo matata oyo basosoki tata tina lelo batika basakasi na musala mosusu te basaka na makambo mosusu ya koloba na ba video na bango te kaka papa Mbanda kaka kofinga ye komama ye bodyebaka na kanisi ye akolata kanda wana te biso peuple nde tokosala tokosala penza bino penza na yebi te ba video na bino kaka bazwika balekisi yango kabibotala bato bato bazaki kokanga nzela ya kitumba
na kasi boko tika na poto a libela libela boko mona son boka te vraiment ça li passi passi ya komona lo lenge ya bande kuna biso to telema ki po na bitumba to telema ki po na komama te bongo soki ye ayaki na masolo yote soki president honoré mbada ayaki na masolo yote dabino lelonga na tuna kanetiko wana d'abord pour ça qu'on y est merci pour y monter avec la masoloyo monte mon sous avec la masoloyo à qualité y est monter avec la yango y est pendé monter pour ceux qui sa yango y est de monter avec la yango y est de monter à kobenga na naba rwande wana na boka na biso bon matabo kita oh maman monte quand il va y aller katango nyoso oh nyoso monte à kosala. Elle comment que comme ça la matin. Nzambe ça pendant ki moto yo akokango la mboka wana. Nzambe ça pendant ki moto oyo akokonza mboka wana. Po bana mboka baza la malam. Ezali president honoré bana. Atalo kwa suba ko photo mbo munoko. Aya komi na babula bo. Atako kisi 80. Atako kisi 80 ta. Soki muna kona ye kankamina note, muna ke lobaka. Toko pono ye, po ye, ndega za komono, mboka na ye, basambu si ba mama, basambu si bana. Ah, te, bande kuna ngaye. Bande kuna ngaye. Tuzo sala bubungi. Tuzo sala bubungi, monene, monene, bubungi, monene, bande kuna ngaye. Tolongo la londendeo zena miso na biso. To longola londe doze na misu na biso. Bato yobini mo sako landa bango. Bako sale loko moko te. Babanda ki na moibi. Obi moibi soka bandi moibi. Asuka akana moibi. Moto ya banda ki escrow. Ako sala akaka escrow. Atan degeni ki ati kakate. Azaka ke escrow. Moto ya linga tama. Ako tika la akana tama kakata. Tabo sa degeni ati kakana tama. Ndegi boko mwono ba u wana. Bazana kata kisasa. Bako sala eloko moko te. Ba telemi, mbongo yele kabangoka na ba mal, mbongo yele kabangoka na ba envelope, bako chanje te, po ba yebi, oyo bako iya, mosala na ifuwa toko. Me oyo na basala ka mosala te, kaka besika na muna kwa, ale, zwa mosolo, bongo bango batika, yango tozo senga na bino, mbula oyo, tozonga bomoto. Tozonga. Papa na biso mate. Nani papa na biso. Nani komo ne. Oyo. Oyo akidaka na Rwanda wana. Mobaki. Kaka. Nazani wona simaka sani mambo. Soko muto akivu. Kama yoko mukosu. Kama murega. Chiyue. Kaka. Kuya kwa nduki yako. Kuya kwa nduki yako tufukuze batu bale. Kama wewe unapenda tu kufaa kumngini yako. Parti yako itabakia mzuri. Kamata shimo ita nduki yako. Ongea na nduki yako, mambo tufukuze bale batu bale. Asema buwambia kasa tuende tu kwa election. Kitu ata moyo aita abuta pata. Wangali, wana tumika na papa echeni wa molumba na mwono na semaka. Nembali munyanganya. Basi wei, wani chuba takuachilia. Kaka yangu. Mina kutumbi yako mwufi kila siku. Wakati ya kugeuka. Kamata shimu. Ita nduki yako. Mwongoe. Tutengeneze kazi ya kuandaa mabatu bale ya kubafukuza bageni banye biko mungini yetu. Mwenye babanye banadibisha mungini yetu. Botelema, bana mpoka. Bozali pe kapabe na miniti pe ya kontuwa mi. Desizyo ya kolobabi, te. Tosakani na mboka wana, tosakani na ba mama na biso, tosakani na bana na biso, tobomisi ba mama na biso, tobomisi bana na biso, te biso to change,
to changer direction to zongi pa na ba dikuna biso photo to benga na ba to bazina mpoka na biso même olongi olenga ko ozana minute pe ya ko changer Jacques Rode ozana minute ya ko changer Mate Fayou ozana minute ya ko changer kotia ogete botia ogete pona likolo ya mabele botia ogete pona likambo ya mpoka botia ogete mandiko na mino bazali ko kufa Mikitisa, bon mikitisa, soko mikitisi nzambe ako tombola yo. Kasi soki yo mikitisi te nzambe ako tombola yo te. Bo tombola singa. Soki bon mwani mwaya singa te, basati ya kabino yo banina, bino yo soba yo kaka. Luka, njela mosusu, oyo kotina mesaye, epana deko na bino. President Honoré Mbanda, otosili sana na batu wana. Gabia emote. Tombola. Et ça la bino nyeso na ba mama ba zaiba. Soki biso tozo ko mama bino. Soki biso tozo ko tomboka na bino. Soki tozo lo bana bino mabe. Pokanda. Oyo tozali na yango ki boyebi ke bato wana. Bazali ba biso te. Boyebi ke bazali ba okipa. Boyebi ke bazali ba rwandais. Me bolinga bo sala na bango. Bozongi na bango sani moko. Bozo saka na bango esika moko. Na butu bolie na bango. Na moyi ba bomi ba ndeko na bino. Kino biso to ataka ka bino. Kasi mozali bana ndako. Ndako wana ezali ya biso nyonso. Moto moko akobenga na moto na ndako wana te. Ndako akonini. Mama Zaire. Bopengwama. Yoko oyo bauti kubenga na wako na mboka na yo. Ngonga na yoko ya kubaluka ya ngoyo. Po esiko la kisa yo. Ele mbo ya mabe. Elembo ya mabe. Ngonga na bino ya kobaluka. Boyebeli njela ya kolekela. Boyebeli wapi tokonuka. Poto koto, koto. Bango ba uta. Bango ba paya. Bayaki koya. Bako kikoleka bino ba kolomboka te. Botombola. Basinga na bino. Soki bomoni mwayete ya kobanga basinga. Boyebeli ndenge ya kolekela. Po ekomi la mokoji. Poto siri sana na batu wana. Andele ya tundu. Mokolo ya pumbu. Mino kutu boyebi mboka wana. Boyebe lindenge boko lekela na njela mosusu. Po bokuta. Po solo andeko. Bozaliba na mboka. Bozaliba na mboka. Soki tozako telemela bino. Soki tozako mama bino. Po na kanda. Po ebotiki bandeko na bino. Pe bozali na bato bako boma bandeko na bino. Pe boye bako sasa bandeko na bino. Yango ezala kakopesa biso pasi na motema. Pasi. Kase soki bo pengwami. Nana kobenga na bino na tempoka wana. Mabele aneze ya biso nyosote. Faso mitela wana. Azonga kababenga na kina ye. Tawa pengwami ya ye para bandeko na ye. Balba kina bite. Loko ato pengwami. Yoko vanda kaji susu ana France te. Te. Po azali mwana mboka lokola bino bozali bana mboka Jose Makila oza mwana mboka bome kabo pengwa mapoto silisana na bato oyo bozali na lokola ba esclave na bango maungu na bango avako bima wana ifo bosenga permisie pa na bango soki babibo ko bima te bo mate tala bato lokola bato na misiba Gabriel Mwika alinga poto ayaka suna poto Aya suna poto te. Elo ni le pekisi e. Azangi mbonga koya. Matepa mpama bawa futa tike ya koya. Bobo ya zangaki. Bumwani bo umbo bino bokoti. Ma esklavi bino bokoti. Bo luka bo milongu wana katia kwa esklavi wana. Mabele wane zali ya bino. Kita wane zali ya bino. Topo tike la banguna bandendu waka nango mbala na mbala te. To sili sana na bango bante konanga. 2018 yoyu. 2018 yo, meziro yo papa mbanda pesi, 7 mezi wana, to sa elango, bo sa elango, koto benga na batu wana. Rema, bandika angwa ki ya kivu bukavu kindu manyema. Iko buguma na siye sana. Tukwa kufa barwande bi kwa tuhua, baukipa bi kwa tuhua. Tukwa kufa na nchala, tukwa kufa na maladi, mvule na kie na tuhua. Kufu na kwa namuna tu kwa kufaka tu.
Mie ba duki yangu ba Swahili ba nye buku ba opoza. Parti politike. Tunayua. Shimo yenu inakuwaka na mkubatu bale bananusikiaka. Memu nayua njia ya kupita, ya kuleta muumfi kwa kaka yenu, kwa duki yenu, onore mbada kwa resista. Mambo tumalizikane na batu bale. Mezire ya ileta msaba. Kama katoka nasema maneno ile, anayua sema tutaweza na maneno ile. Nye banduki yangu banyebi kuba depite. Nye banduki yangu banyebi kuba ministe. Buko banani, banani, butoke. Tukue mutu moya. Tufanye kitu nye president mwenye mbanda nasema. Mezile ya na letters. Saba ile mambo tufukuze bale batu bale. Unaona namuna mulitoka hapa na nyuma hii mulienda kwa kunyumba wa Mungu. Mese nye mwenye mulienda nyumba wa Mungu nye mulienda. Unaona bale batu bale banaingia ndani banaua batu, bananyang'anya batu babitu yabo. Baba sultani nye balikia ba polisie abaseme kichiruga yetu biko asema angre biko asema kichiruga ingine inye batoto wengine ba mwingine basikie batoto ya mwingine afu tutaendelea tu na mambo hii batu wake tu kila siku meme tunayua batu nyewe tuendeleake tu tuikalake tu batu batuchinjake kila siku. Ule tugeuke. Hata nduki enyu walifaa mubaya. Mubaya nye batu nye basi nanga saba baba yetu president uri mbanda alifanyaka. Mubaya nye shi batu toshe ya asi. Tunalombaka kila siku. Atuonake ata mtu ata mwana atoka tuambia sema. Mie huyu niko na baipreve yangu. Angalia yao hii. Mie siri yao hii. Angalia hivi, angalia hivi, angalia mwaka na mwaka hii, mwezi hii, ilikuwaka hivi, ilikuwaka hivi, siko hivi, ilikuwaka hivi. Ata, muta tamoya atoshaki. Nye batota kilimu na muya papa mbanda, na muna, sani yali kwako sikite mgini yetu, amu kukufaka, ama kunu ingidi yaka nye. Kwa nini ya mkumbuke fazi ila sima, sani yali kwaka, tuikuwaka kukula mzuri, tuikuwaka na sikilite ya ngufu, haba kukwako banguandama kukwako ngia mungini yetu, hapa ya natoka, pana kwako kibilia si. Inaonesha sima kaa tukabudia kumikono yake, tumike na fazi moya, akaandama na bale batu bale, sikilite tabudia tina mangine kumungini yetu. Mandukiangu baba huyu kumakali, baba huyu onore bande kumakali, mwangali yake tu na mna ya nasimaka, haiko mtu akucheza na yeye, hiko mtu moya makali, kama ya kakamata mungini yetu. Na zana tutafata mwaka tanu. Tutakuwa kukula mzuri batoto matangia kumasomo. Kazi tarudia. Bulongo leko yetu. Inchi leko yetu banduki yangu. Mutu wa shinudangani tena mangine ba manifestasyo yiku wa nuhua. Inyibi kwa leta ba masiku. Tutatoka siku hivi. Mwezi hivi. Mwaka hivi. Mwache hile bikuwa tunuhu. Bikuwa uwa. Sengine mbao mchubi kwa fuwa vini mamba kuningisha mboka. Asima musifanya tena manifestasyo ya kabisa hii ya kweli ya kutupa bali batu nyingi. Amu jamu na nyeba ote kule buku Kivu, Bukavu, Kindu, Manyema, Kisangani, Shaba. Bate kuna ngai. Foto sosolo. Mbaba manifestasyo bako mimisaka bate kuna miso tangu nyoso kubuma. Tangu nyoso kubuma. Ezali role ya ba. Ya ba ukipate uwe bako sana barona na bangona sena se kebana mboka bako makoza na somo tango kama suvema populero ya sole kuhia baza na somo kubimabike biso bako bomabiso mingi tomimakaba bomakabiso tomimakaba bomabiso bako sana biso bashe wanate te filisi botika makambo ya manifestasyo na mbulo toliki makambo wanate yomwa na mboko zena foto. Yomwa na mboko zena foto. Soki babi misima kama manifestasyo ya bago ya badate na bango lisusu wana. Benga na yo famii na yo. Na kasima msuo na foto hako lila. Ndi kwa kufi kuna. Kuzena na yo be kuzena ya kufi. Neve na yeso kinyesi na ya kufi. Mama na yeso mama kulutu pe na ya kufi. Tata na ye kulutu tata le kipe soki ya kufi. Ami na ye toko ya kufi. Voisin a été en sous à couper l'hypermode de quoi ni l'obaye, ben comment c'est tout cas. Ah, à couper.
ngonga na yango soki bato wana ba bimisi makamba manifestation na bango lisusu mwana mboka oyo azala kati ya koto benga ngai na lobi ngao ya ngafa mina ko benga bobi mate soki bobimi na yoki bokozwa sudi kutate po biso to mwana kwa pati ya kulukila kabino mbongo na malili awa bino babi makara wa manifestation zanka tino bako boma bino bolonga kate bana ba mandama manifestation ana eloko ni ditomba nini tozi ditomba nini tozozwa ka ditomba ya kufa ditomba ka ya kufa ditomba nini tozi mbalo lisusu babi misabino babi mabana mboka bamashe wana bazako sala wana botika na bino soke sepe balobiko vil morte bimake nako teka na yo bima na tena ko miluke na vite misala poto ba msate ko te ko ba ko te kana yo onzo mwa iloko bana balia bombo makabato bato bakufi apa oya ko tshola la bike to ko sala jour ferrier mo kolo bato bakufa ki poto to to kanisa memoria bato oya ko tshola so ki ngayi tamu tuna ba me ba kona ko bwa ki la ngona na mabo na makulu na yo oyo lukaki boko bomaka bato bato bako kufa bako kenda pamba bino na bafamilia na bino bobata mina kata mandako na bana na bino toyo kate bana na bino bakufa ka bandeko na bino bakufa ka bino pe babolole ya bandeko bobitu na kata bipona nini soto kufa ka bino bino kufa kate to suka wana mukolo bako meka kolo bali kambo ya manifestation lisusu to telemela yango ko benga bantu kwa kisasa ko tindela bango ba message bobi bana bino te boko kufa bobi mate wana ezali bazo sala ba jeune na bango bali ya kambongo bonse la manifestation ya solo oyo to ko benga na bango ezala kana na ilakate ezala kana date te eza kwa kusakana pasi na motema bizole kitinga lisusu na December po ya komona bato ba sangi ba famille ba sangi bana na komi kolela po luka lisusu na mbulo bo bandira biso lisusu na manifestation na itali mawa mbote na bande kunanga na Equateur mbote na bande kunanga na Bazaire mbote na bande kunanga ya de Kasai mbote na bande kunanga Bandundu oyo kongana lobaka na bito sepela te oyo balobiki bako kumba na bako ya na Bandundu. Bandundu pe kokoto mobulu. Batona balingi bazwa mboka na biso nyoso. Yango kuwana. Bino ko bana Bandundu. Na katibo zume sali ndeko na bino. Akomela ki bino. Bana Bandundu. Ngonga na yo ya kobeta mbela. Na balwande o bakoti batuchi bakoti na. Na mabele na biso na Bandundu. Mako yako sasa lisusu kwa na Bandundu kuna. Toko yesu kupante kolela lisusu. Soki biso toyoka ki prezida Honoré Nganda. Nda kufana lisusu ezali te bandeko na ngai. Soki toyoka ka ye banda belela. Nda lobine wane siri kokangama. Nda tolingi kokanga lobine wana te. Miso mon konde tolingi lobine wana kaka. Ele kaka kaka. Ata konde kuna bino. Ata kuba inaka. Bo inayeti na likamboyo. Alingabi kisa milimo ya bandeko. Alingabi kisa mabele wana. Motema likundu. Toze na bandiki likundu. Toto zali bato. Bosuka. Na mbula oyo. Bosuka tokoliana. Bosuka na mbula na kombo ya papa Pelitina Honoré Nganda. Ko biso nso to koma bato ya magoma na mboka o tozani ba poto awa po bo sakani mingi bo komi ko tia ngolo ko la suki alanga nsempo o ko vando na sa le loko nini na tanga ka ko to ko tanga ka mino suba kombote to ko lobela ka suma kambo na bino te po biso nde tanga to lobela ka yango pe nde bo vimba ka mito bo tia ngo to le kisi ngo totala ngo to bombi bo bomba yango toza ko bomba ka ba video na bino wana mbote na bana kitsasa tala ko ndenge ba sakani na bino bo tia ke espoir ke December oyo mabele na bino ezongi na maboko na bino bo tia ke espoir ba oyo ba tia ke espoir pe ba mususu baza ko lande election
élection va kenda kana mopaya élection va kenda kana ba okipa oyo botiaki botiaki espoir mopaya pe alongwa pona marche kaka obotamboli mopaya pe alongwa kaka ndenge bokena kina ba église boni ko sakana na mboka na ko chola mboka na ba mamo bato ya mayele batanga mingi le poto na monoko akoloba mingala muke ifatia ka le poto po le poto soki lobi le poto ba moni abi moto ya bo bwanya njoka de moto aloba katana le poto ata muke na monoko te ale kimino na bwanya ale kimino na mayele ayebi ko sosolo mboka na ye alingi mboka na ye alingi mboka na ye oyo bino boloba ki mokosala ngo bokolongola ye toko mwaka ye, asa ko kenda, ndeke tozo tema ya suka ye kwa na nye, bosana ya kwa na segonde kaka soki, na ndambu, ndambu ya mokolo, demi ju, bo komisi ya watata mjune mobimbate, demi ju, bo komina bandako, kimia, toka sike talobi bo komanda, sumo kotine susu lobi, kimia, esili na yango, bango kwa na bako dendwa, bango kwe babimaki, bako miko zonga, basina bango bako miko zonga, bana na bango bako miko zonga, boko za la bango kaka ndeko wana, bande kona kwa, pona nini, pona nini, pona nini, tolongola, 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 ba, makambo tosa ko sala, pona mboka tozo chola mabele wana, tozo chola bako kona miso, tozo chola ba wei, tozo chola mboka na miso, basa ko seka miso bande kona ngayi. Mese ndeni ngati kolongola ba okipa ba koko wana batika boyoka sonite makei to bino bosenga ki ba pesi bino ba koko wana bakingami ba koko wana bakobi kotinda batena bango gouvernement bango na obi obo i politika na mbaze sous président wo motaka ka ite tra ba bolole oyo bozo ba bolole ya ba kongore tena pele menta na pomi ko sala porte parole na yona komi ko loba gouvernement zalite i politika na zalite bozo komi kosa talo ko la bino bo ni ko to benga na bato wana te i politika na ba ko chinga maka kaka wana na ba manifestation ya bino ya pamba pamba o bo ko sala kamiso za mawa mbotra bana kinchasa yo mwana mboka oh yebi mwana quartier oh yo solo la kanaye oh yo tinya ka mwali kuta bengi ata pindanga ta mwa unité na zena unité te na tawa ko benga ye betra ye solo soki ya tsali mbalanga ya mbala mibale loba na isusu ya misato soki oba obaluki te okotema na bitumbo tozali na yango te na kotinya so dikuta na ngai te na otinya eloko moko te yo anda biso moko ko lobana bande ko na biso meme bilongio to mona kango na katia ya IDPS oyebi ye oyeba kayé bozaka ne quartier moko aza moninga na yo to moninga de ko na yo bozali na veni moko meka ko benga yo yebi sa yo sosoro ye moko kaka soka zuye moko akokomi se pana ndeko musu o wana pe akokomi se pana ndeko musu poto sala ndingo wana po bana wana ezali pasi modelo to mona kwa bango ezali pasi na ndenge bande kona biso baza ko buba bango ba filisi chirombo baza ko buba bango ba olenga koi baza ko buba bango ba Jacques Claude Vamba baza ko buba bango ba Mate Fayou baza ko buba bango botala ba kambudi ya kabundi baza ko buba bango bolobaki abike na soki ya longoite ipolitike kanambe akonyata biso akotambula soko likolo ya mabembe na biso soko likolo ya nchoto na biso wapi lele tokomi le combien lele tokomi le sisie mikolo sambo tomoite ke ipolitika nambe atambula likolo ya nchoto na biso botala ndenge boza kokosa bato bolongola botika wana totele misa bana mpoka poto benga na bato wana. Eza pasi, eh? Eza mawa. Mboka mwanani lokola Zaire. Mwa mboka muke, ikitisi miso. Mwa mboka muke. Eza mwisi miso. Eske ya solo. Mwomi lelaka. Ina ba mosengo. Ba akole la ho, a respecter akol ba yo kanaki.
Est-ce que politique en ambe a respecté ya eko kota na mabele ya bato? Ayeko boma eko sasa. Est-ce que politique en ambe a respecté ki kolata kombo ya bato? Nationalité ya bato. I politique en ambe ayaki sa visa. Nani motape si nationalité. Sa visa. Oye ki na poka na biso. Ba Janet na ba Zoé wana. Sa visa. Bakomi, bakongore. Est-ce que tu as bato? Nani a kobate la mboka na biso to, biso moko de to kobate la mboka. Tomito na kate. Bato ba yaka degeni. Bakoto kon degeni. Bakomi ba zairwa, bakomi ba kongore na ndenge nini? Et politique nambe na ndenge nini aye ko koma président na mboka na biso na ndenge nini? Est-ce que soki bomi tuna kanikambo wana na moto na kanisi dabola ta kanda lokola ba mama musa kanimba sonye soni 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 ya monene oyo balwaka soni bato ya mayele soki zakia ta bato yo bazana mayele te wana biki bazali na mayele te yango na bakeko suteni ba okipa mais bato ya mayele parce mwana wana batie ba pensier nationalité moto kwa la belle mente. La belle mente a kamati mwana na penja tiaka penja ya sola bike azali kongore. Kala, esi katoko. Kasi toko sena na yo la belle mente. Baluka, oza mwana poka. Yo lieli mboka wana. Yo sakani na mboka wana. Yo sepeli na mboka wana. Yo lingibana noba sepela te. Yo lingibana noba beta tolo te abike nazali. Nazali soki kongore ponga na baka naze zairoise. Nazala kongore te. Nga ya tuke pa na nga jame na mounoko na nga nazali kongore te naze zairoise. Na kotika laka zairoise. Yo lingibana noba tuta tolo bongo te. Yo koke otika moki. Mebana na yo. Mati ya kotelenga nabi ki miso kuma na maboka kuna te tata nabiso asala kabo. Tata nabiso asala kabo. Ngonga ya nguyu. Gope mwama. Topesa yaka ndaki sa faswa mitina yu kwa papa nabiso pezino nore mba date saka. Ngonga nabi no ya kubaluka. To yebi. Mitambo ezalie bele. To yebi. Boni ingana kate. Mebo yebi. Ma bilan ezali ya bino mboka na bino ezali ya bino boye bitine oyo ya kopengwama pasi na mutema na kokena nano kopesa mpote na bandeko na ngai batso bipai nyoso bozali ba resistant botelema ba resistant bozwa mokano ndenge tozwela ki embargo tosala ki ba musicien. Bozwe la penda ba pasteur wana ba pasteur wana embargo ya mbala o moto ya kobomba pasteur moto ya pasteur ya ke pana ebola ngana moto na bobeta e kuba ya makasi poso ki mobeti ye mbala sima kobanga soki pasteur na koyia amononite akei boyoki ndungu ndungu bi motaza ki kobatela ye motaki na kozwa na aeroport motaza ki kotambola na ye motaza ki kokinasombela ye bilamba motaza ki kotambola na ye bisikanyo bolandi moto wana bope kuba ta kobuka ye machwa na ye ko babeta kabangote ya wana babanga kate bopesa embargo. Bako maloko la ba musicien. Pase moko akoya ba kimazia na so kinani. Komo na ina bosa na koo ya tia moto mune na suki wana. Bako mwa ba pase nga na tipa na tia kango na moto na ngote po na babiloko wanangai panangai esimba kate. Nga na baka nzambe. So kia pesa ki mitema ya bato nyo so lukwa ya gaya mama mose kanimbaya. Ndaba nzambe nzambe wanande bima na mokimite. Po na ibina sambi ya kananga na ndako nzambe ayoka kangai. Areponda kangai. Na kene pa na mosumu kilokola ngai. Na kende kosabia diya asambe ilangai. Na tina nini.
yatina nini embargo et salama na ba pasteur ou ba pasteur ba kasu na bokata mais ba église na ngwe zali bomba da kolata ba église na ngwe sike zali ko paja ba église wana bokomi esika ba église zali ba mamo ba kina kana ba église wana bokola dimanche bo telemia na soka ko yale bengana na bango oyo ba ko sala tala ndenge ba lakisi tango tozwa koloba bi bato wana ba soutenir kai politika nambe lelo bomoni yango polele polele po ba yebi lelo yo soki mboke kangwami esili na bango te mabe o basali na mboka na bo salite o basali na mboka na yango balingi ke ba okipa ba vana po mango bazala kakaka eloko yango moko yango wana ba deko na ngai meme balambele mende nyoso wana bango ba yebi ke zali pasi me soki balobi ke batika ba okipa ba kenda bango ba ekomi na bango mokakatan malamu bazala na bango tino basutina kaka batika yango tozo senga na papa na biso mosengo papa mosengo yozali moto ya nzambe yozali moto ya nzambe yozali moto ya politike te na yebite tango susu bozalaka kobomba tango susu bozalaka na bino bato ya politike me biso bozalaka kobombela bana mboka siko nde tokomi koyeba koma yo sango kina kokoma moto ya politike kolobela makambo ya politike yebite papa mosengo telemisa nde bana yebisa bana mboka tobenga na baokipa makambo ya ba dialogue wana ezala lisusu te makambo ya seko wana esili makambo oyo tosala ba marche ya pamba pamba oyo bokosala kobomisa bato esili na yango moto oyo aza na poto moko na moko na moko na moko oyoki bapesi date ya manifestation benga bandeko na oyo meme na bavillage kuna biso nyonso batelefone etambolaka te benga bango oyebisango moko moko abima ata libanda te kobomaka bato ya mokolo moko basali ata mokolo mobimba te ndambo kaka swi bato na mpe bakie na bango bakufi bakei bakozongaka lisusu te kimia bawana batikali na susi ti liwa mpe ekobomaka ye akanisaka mwana na ye akufi akufaka na manifestation ya date boyo akufaka boyo mwasi na ngai mwana na ngai ndeko na ngai neve na ngai niesi na ngai donk makai akosalaka na yango ntango nyonso ti mokolo ye mpe akokufaka me bino bato bosalaki manifestation bobosani kaka mokolo wana esili bongo yo mwana mboka okososolo te mbote na bino baso kuna na kati ya Kinshasa mbote na bandeko na ngai nyonso na kati ya resistant bozwa mbote tozala moto moko bandeko na ngai moto akosa biso te tolanda oyo bakolobalobaka te mikingakinga wana bayebi ntina bayebi bisika baliaka soki leyo badiplomi nio ana ekangami bakoliaka te tika bafingaka papa ngbanda totangaka bango lisusu bakombo te topesa bango lisusu valere te topesa bango lokumu te totika bango kaka ndenge wana omoni bamosusu babimaki awa biso toyanoli bango te bomoni nde bakoti na kati ya ntungu ya mai baza kobima lisusu bazalaki ke bakanisaki biso baradio ya resistant totelemela to banda koloba mpo bamata mapeka azwa mapeka yabike voila nauti koloba malamu tala ndenge batelemelinga toso yebi sekele wana bokoyokaka lisusu manga mama mosika leba bokoyokaka nga ata mokomaona okosola ata te nde ba video na bino ezali kobumbana mbote mokonzi president Honoré Ngbanda ozwa mbote elongo na bolongani naona kosuete bino mobu ya sika te nasengi ndeke nzambe merci mingi botondu na nzambe akokisi biso na 2018 tokontinue na yango apesa yo makasi apesa yo nguya mpo obundela biso bitumba oyo obwakila biso banguna wana bazali na mboka na biso baokipa wana bazali na mboka oyo mama mosika kosenga kapa na bino na famille na libota mobimba na mama na biso mama Ngbanda oyo nga na kosenga na kosuete te tosepini eloko te bandeko bakufi bamosusu bazali na mabele akonela famille na ye bongo biso tosepela po ya nini likama wana ezwi biso nyonso tozali na mawa wana ozwa mbote mokonzi president Honoré Ngbanda elongo na bolongani na yo mama Ngbanda pe na bana pe na bakoko.
nakoke nakopesa mbote epai ya papa na biso Jeli, papa Jeli, ozwa mbote elongo na libota mobimba na landa kibino te kasi na landa ki video na bino na sepeli mingi na emission bosalaki yango Jeli na papa na biso tongo etani na Lwaboshi na sepeli ya kimingi ozwa mbote elongo na libota na yo mobimba nakoke nakopesa mbote epai ya Benoni elongo na libota na ye mobimba pe nakopesa mbote epai ya tongo tongo etani elongo na libota na ye mobimba pe nakopesa mbote epai ya papa na biso Robert Aka elongo na libota na ye mobimba pe nakopesa mbote epai ya Lwaboshi elongo na libota na ye mobimba pe nakopesa mbote epai ya Lokoboto elongo na libota na ye mobimba pe nakopesa mbote epai ya Chauvet elongo na libota na ye mobimba pe nakopesa mbote epai ya papa na biso Ebama elongo na libota na ye mobimba pe nakopesa mbote epai ya epai ya mama na biso Kandi Okeke elongo na libota na ye mobimba pe nakopesa mbote epai ya papa na biso Daniel Onema elongo na libota na ye mobimba pena kunakopesa mbote pa lola lola mbeo elongo na bulonga na ye mama Jetu bozwa mbote pena kunakopesa mbote pa Bruno na Nadine pena kunakopesa mbote pa Yanga Ndeko Monga Opeta elongo na bulonga na ye na elongo na bulonga na ye na banyesi na ngana baneve na ngai pena kunakopesa mbote pa Mai Luisa pena kunakopesa mbote pa ya Animo Sekabotundu na kata Kamerune pena kunakopesa mbote pa ya papa na biso Eric Salongo toyoka kasusu yote papa tombola mongongo ya kopanta sango pena kuna kopesa mbote pa ya papa na biso Polo Kaumbu elongo na libota na yo mbimba pena kuna kopesa mbote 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 pa ya isha ozo mbote epai usaji na pesi yo maluba noko na ngatongo itani. Merci, merci mingi mama Moseka kopesa nga maluba eza pasi manifestation oyo bato babimaki oyo ba like congolais chrétien congolais ba sengaki bango babimaki pona ke mwana ndeke ba respecte ba accord ba signaki na décembre 2016 lokola asali yango te donc bato nyonso babimaki oyo bomoni ba like ba yewana basango bango baza kobunda etumba na bango kaka ya respect ya accord babimaki te po mwana ndeke ya longwa ata tomoni ye Mosengo monseigneur na biso Mosengo alobi ke les médiocres doivent dégager mais aza kolobango basikangami na eloko oyo ezali ba accord lelo na butu awa sikoyo Nations Unies auti koloba ke baza ko déplorer ba massacre esami na mboka ndenge ba bomi bato ya religion na église ndenge ba koti na ba église mais bango bazo senga ke ba sala dialogue mususu po ba respecter ba accord na bango donc ti sikoyo ezala Nations Unies ezala basango ezala Belgique France bango nyonso tout namu balongoli na mutu na bango moto babengi e politique en âme de thé tant que bango bazo ko désavouer thé tant que moni ke bato nyonso tout kaka toujours déplorer bato bakufi boboyokana bosangana bozela kaka na le 23 décembre 2018 na eloko balobaka ke le président de la République reste en place en attendant, comment dire, le vote d'un nouveau président. Wana ba yebi bien que ekosala manangote. Pour moi, ndeka kosala na été. Puisque ba vanta ki 5 ans, tant au mozi to azala ki wana, ba sala ki belection, il y a 2006, ba sala sa ba belection en 2011. Baloba ki ke, chaque année, ba bomba ka 250 millions de dollars, ba bomba ki ango. Et là, on a dit que banda 2011, il y a eu un bon. Ça veut dire que les Rwandais ont dit que ceux qui ont été élus, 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 ceux perdre ont été élus, ceux qui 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 ont été élus, bomoni ba échec ya ba marche ya ba ya IDPS ba échec ya ba marche ba ka ba rassemblement na ba mo ba rassemblement mbutu mbutu en kati na bako et ezali na eloko te eloko yo lobi malamo o itikali na biso ezali ba ya bazongisa yano
na cette proposition ya kuluto nongwan babima na ba institution babima na ba parlement babima na gouvernement ba lobake to bimi biso no soto démissionner po yo kanambe oza ya bisote esili ti lelo yo bango ya zutu ba pitami ti lelo yo Fayulu alia kana mbongo na parlement Félix azwa mbongo na ye na parlement tata mwasi na ye Eugénie Tchikas azwa mbongo na ye na parlement donc nyonso ezoko sala mawada bango pe bayebi ki bango ba opposant wana soko ba opposant wana bayebi ki soki gouvernement échanger bango pe bakolongwa bakochanger bango po tango ye mosengwa lobi ba médiocre fou ba kende mais ba médiocre ezali opposition na batoyo ba benga kabango oyo ba collaborateur ya ba Rwandais oyo bazana gouvernement oyo bazana ba institution na motoyo yoko tolobi na bango ngana ko benga bango société ki baya ba tundu ba mokolo wa pombo bango ba sipa changer na bango bango ba kozonga na bango société ba mende ba kozonga na bango société c'est pas la peine ko yebisa bango baya bango nde toko katila bango kaka bako zwa mbano na bango soki mboka ezongi na maboko na biso tutika ko benga bango tutika ko kobonde la bango tuzama makama kobonde la te moto na motazu bunde tumba na e toza su na makama kobonde la bango te basi ba bengi bango basi ba pesi bambela soki ba yete mingi ba français tango général de Gaulle a benga ka bango boya to bunda ba oyo ba yakate Pétain ou akoma ki président ba bomaka e Laval babomakai bango no surtout babomaka bango bado daroyo babomaka bango puisque tango ba FC bango botika ko sala na ba bapaya o ba eko botu option boka bango bazaka babenga kango kingo epende balinga kite bango bazwa ki miel bakomi ko dia bakomi ko tonga kotonga bazo tonga na kintasa pe kotonga moko n'importe comment yango moni bambu lezo ko beta mbula moko mokeka ke beta boy ba mai koti partout ba nzela ekangami ba tomoye ba bimezate ba poubelle no se bimi ba bengi yango ba plastique no surtout ba milangi ya plastique ba milangi no surtout ebimi mboka esi ebebi yango pasteur wazo ba so ba medioka me ye mosengo bango ba so bunda kaka po na eloko na bango ba bengi yango ke ba akor ya décembre ba respecte yango o ba loba kike ba pesa premier ministre na rasop ba pesa seni na rasop et puis mwana ndeka tika la kuti na election ya moto ko remplacer donc yango biso to lobby siko yo ke il faut ko changer système ba système na bango ya ko sala ba marche wana ya ko sala boy na boye eza nango ka ko bomisa ba innocent pamba ba mama patou na ba mama 85 ans o ba saki na église ba tieli bango ba gazé bango ba msusu bazui ba malati ba msusu bazui ba tension ba msusu ba ndoto za malamu te po ba politicien na mboka na biso bazali susu te ko bana ko pesa pote mingi na mawamo se kalimba ya na libota mobimba mbote mingi na yana salama na libota mobimba mbote mingi na Sandra mbote mingi na noko na biso noko jeri mokolo na sese oya lobaki ke moto so akoti na potopoto ata yo sokoli na yi soko sokoli na yo okamati ngulu sokoli ye okomi propre soko tiki ngulu wana ngulu akozonga ni kaka na potopoto po potopoto wana po na ngulu ngulu azakane na papoalte ngulu potopoto wana isa ke bien na nzoto po na ba soki bato ba suisu ye ba nkuki ba nini ezaka ndengo wana to kongoli to sokomi na niveau oyo to si to lobi 20 ans yango lelo to koti 21e ane pis to koti na 2018 bango bayaki na 97 97 siko 2018 donc lobby to koma na 99 et koma 20 donc to zo kende ka ndenge wana ko yango monisko tango ya revolte yango bote mingi na noko na biso Robert Anka na banza azanzo to malamu azo pe ba bona ne na ye bote mingi na komanda lwa boshi mototo ya kivu ya komanda lwa boshi kuna minye mbwe moto ba bengi na kombo ya Robert Roy azo linga ko proclamer bazui territoire moko bakamati ba village wana batiango lokola ba village wana komi lokola territoire donc na minyembo kuna komi munene lokola Rwanda donc mokolo ko trola la kiti baka ko loka ba déclarer o ko toane komi nango pays
que c'est vraiment basé l'ingaté qui est comme à Rwanda mais est comme à pays donc ils ont amené les dingues moi tout simplement Makambwana comme on a eu Nani comme on a eu Rubéwa donc côté aminé muna bakubana na sud kuvpo Goma kuna basi basé na bango Goma na badin ya robo moni ke tango balobi pour ça la marche bato baboya ki ko ça la marche archevêque ya Bukavu na archevêque a Goma ba archevêque ya ba ba beni ba lubero ba ono surtout wana bazana ba ngomba rwandé ba infiltra ba koma ba ngonde ba boya ki makama marche o to boy bato bakufa mais bango bato bakufa ka tous les jours ya moto za la manyele mbote mingi na mama na biso candidat keke Bote mingi na papa na biso Ebama, vice-président Ebama, bote mingi na vice-président na biso ya Jovin, bote mingi na kulutono wa Nguanda, batu bazoko landaye, opesi bango, tango pesa ki 7 mesures wana, tandenge kwesi na bandeko na biso babima ki ba longwe o, to longwe, bango ne susu basi ba didi na mai, ba tokangi bango na se a mai, to bazoko robima te, po, Congolais, bah, lelo yo bango Congolais nos baibi ke mboka eza na kati ya occupation, mboka eza na kati ya infiltration te. Ole bo lokalisanga, bina bo lingi lisanga te. Ba forsa ape moto te, aya kolanda biso, me biso tozali constant na message na biso, mboka eza na maboko ba Rwanda, biso ba na mboka nde, toz tango e koki sikoyo, to bimisa bango. Bobo bakuna na kini te, ah tozo zela, moto boye, ah moto boye, batu no subozo zela kuna gintasa baya, banguma na lobi kumona, bakoma lokula, batu babengi bachibala, oyo soni, leloyo, akolongwa, epi batu msusu babadi banga, esika bakenda, azwa 9 milyon de dola na, tuwe bisu esika kenda te. Batu no suba politisyen yo sotu, kanamba mona kabango pamba, kanamba utikulubaki, ye abanga kakaka, mosengo, na diaspora puisque o nyo so batikali ba politisien bazana kinchasa kuna na butu bakutana kanayi batindaka ba enveloppe bazwaka ba enveloppe yango boni toza la makasi toza la constant pomboka ekoiko za dirige na na bato ba bengi ba étranger te le loyo ndenge mama mo se kalobi le loyo na bandundu bakoti ba militaire ba avion zo le kakuna zo ko kitisa ba rwandé bazo ko yana bangombe na bango bazo yana babilanga na bango ezala na Kisangani ba rwandé batondi ezala na Équateur na Mbandaka ba rwandé batondi na Basankusu bazo ko tsa ba rwandé donc tango na biso yango oyo na mwa oyo tozo banda oyo soki to bengani kabila te so pour lui a kenetin na décembre bango ba ko pousa papio na bango to ko koma papaya na mboka na biso donc eloko moko malongo ezo sala mate sikoyo pe bango babengi ba like one pona nini baninga na biso na mboka Togo bazo bima chaque semaine bazako bima babengi bazako bima ya bango siko ba like bavandi siko bazo kozela nini po babenga siko bolo bapenta ke likambo ya masolo ke bo bima bo kamati ba bobengi yango ba milangi bo che essence na kati po se protéger bato bazo boma bino pe boza bazo bate bobi makara mitakala bo boche be sens na kati ya milangi bo pelisi yango ale soki bachar mona yi bo bakya mona se essence eza kuna ya momo ko zo musala nango e ko saka musala bino bo komi lokola nini bo komi bato babi milaka bino boye bino bo vanti na bino ba kongola termina ye aza kotala undike za film ba msusu bazo kangana bango ba photo ba msusu yo somona wapi ke basoda ba militaire ou pe ba policier ba kota na église ba beta ba gaz lacrymogène ba kamata ba yiba batu ba téléphone ba kota batu ma baboko na kati église na ba poche ya bato e sala pangate bon bino pe bozo ko se revolté bino pe kongolais bo ko bulembu kongolais o ba militaire mi bale baye a kangi moto ba kongolais ba vandi bele wana ba vandi na bango bazotala ndenge ba militaire wana ba kamati minduki na bango ba tina mapeka olibo kende bo kotili mantangi bo beti beti bango ba minduki wana vraiment na ebite pasio yo na ebite soki li babe yo na ebite li suma oyo nani atike la biso na zongo selo maloba merci otatike la biso li babe te otatike la biso li suma te biso moko nde to milukeli li babe biso moko nde to milukeli li babe eza pasi moko na ngai tongo etani
Et à Mawa, à ma déconabiso, pas à Kosakana, pénal en Bokana Kosakana. Manifestation, Bango Bakenda qui est papa Tongo et Tandego Lobi qui batia Baïsase, batia Banin. Kaka kuwa na kati ya baigrize kuna simba lomina ba mwabike bo bima. Soki bo mwani ba polisye, bo mwani ba soda, bo fuka mabocha maboko likolo. Anzambi langa. Anzambi. Bongo, owane zalike bokei na kanda po bobe na naba, naba ukipa wana. Sangu azo pesa motino na kati ya igrize alobike. To sirisi mesa, mese, to bima siko. Soki bo bimi libanda. Bon moni ba soda, bon moni ba policier, bon sale eloko moko te, bon tia ba bo fuka ma, bon tia ba genou na bino, bon tia ma bo kolikolo. Est-ce que, ba sala ki ango ba respecta ki ango, ba beti ba ango ba massage, ba bo akeli ba ango ba gaz. Est-ce que sali normal? Bino ba kolo mboka, bon fuka me la bato ba ko bo ma bino, Bato beko boto na bino mpoka. Tala e. Pasyo kizali na yango. I politika na bako zalaka kaka wana. Tabiso bana mpoka toningiko. Pengwa mate. Ba opoza woy. Ba rasambe mo bako buba bana mpoka. Bango na butu bazu salele na bango. Bazali kunate. Bazata kunate. Bango bazako kufi lande mpongo na bango. Ba. Ana mboka babola, nde bako mwono pasi. Akula mkananda kona eta msusu amelia ta tite, ata tiyo ya motani wana, aza kutu atana, mai kutu ya kutofisa tita, msusu ezwamite me. Abeti makolukua ya kutie makaka imboso, ya ide pese koloba. Kala pasi. Sengeli biso tulanda bana wana. Tolu kabana wana. Koyebi sabango kososoli sabango. Bazana moto teo ya za kope sabango. Koyebi sabango makabwe soli kanamboka. Bazana moto te. Bako kosa kabango kokosa ato kumi na 2018. Bako mi kubele la siko. Na le december 18. December. Le 30 et le december. Soki december. Toko sa ba eleksyon. Eleksyon kumbo kosa na nani. Longola Ogen, Longola Lolendo, Miki Tisa, Samba Kotombola yo. Boye pa bandite konabino poto bwa kabatona libanda. Na uti kolo balobike masango ya kivu kuna soki ya kisangani balobike. Ana mboka babi malibanda te. Bongo basango na biso ba bomwa bomwa bango kuna bongo so ba remplacer ba basango na bango ba Rwanda ba kote na biso kalo ba yibi kulu ba français ba yibi kulu ba lingala ba yibi kulu ba swahili matana ba kote na biso kala ti tala to se pelande ole to ami nzambe merci nzambe botondi nzambe de kona biso pesa e mbula na mbula santa akokisa koma mokolo mobange penza lemba soki yete Atoyi bi eloko moko te ndatozali kaka bele bonda. Mboka ndese kenda pepele. Boyebi? Moto ya telemisi mboka. Moto ya kangisi okipawa na po mboka na biso kenda te. Te ezali president mwere mbanda. Tozako mi kosa. Soki ya yela kimiso na masolo yote kuyeli sa biso abitala mwana wana azali Rwande. Bade konanga mboka ba okipe ango. Banda na mototi na makolo. Bande konanga na kati ya mapinga. Ba Rwande, ba ofisye, ba zali ba Rwande. Bande konanga na kati ya polisi. Ba zali kuna, ba zali ba Rwande, ba fritere, ba polisye na biso, ba fritere, ba soda na biso.
apesi nyoso. Kole ki soko to sepe la. Soki mo moni ke boye telemi. Rassemblement te. IDPS te. Olega kol te. Mate fayulu te. Moto moko te. Moto yo a telemi si bitumba o lelo yo. Iye kokoma. Oye bie se di kambo. Batona ba yaki pona 5 ans. Boye kaka dege. Lui Michel a le baka. 5 ans. Les autres ont mis boule à boule. Basa au coca tout de suite. Dina le lato comme à Kosa Sabiso. Atta le coin bako si Sabiso, ma village en Abiso. Ma longoli, ma bomi, ma rappelasse, ma dekona bango. On a papa, président honoré Mbanda. Moussala za Kosala, ma dekona ngayi. Ale ki mbana mbalaye, bisi biso, to kundulaka. Toko mbada ko kundula, ma kamone, pa ma moussou, ma bosa naka. Haloba biki na kala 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 baninga kata ko yoka biso ta ta ko yoka papi a pamba ba ko bwaka soki na sea tigwale ke ko lala ko me mingi ba pembwa ma halobi pe mingi pe balingi makambo ya batoyo ba mafani poka na biso te ezali mo ligomba yokani lokola to ko benga bango ba ligomba ko ba miti national mwandu wa oya miti national ba oni wana. Aje bisi suba uniba yaka ndeko kabula mboka. Soki onya yena mboka yaka kukabula mboka. Eske minu bana mboka. Lelo yo, soki ezala kiyo. Na mboka seke nda pepele papa na ngatongo itani. Mboka de seke nda. Mboka zako kangama wana pona ye. Kono mosalo ya zako sala. Ale kaye moko pa lo bake, oyo to bimisaka libanda, ezalaka mwa muke pona kufungula bino miso. Me likambo ya minene ezalaka na kombombana. Si misalo yaza kosala na se. Boye mi yango, oyo bitumbo yo komi nango tina lelo yo, so kubuka yango baso zwa te, banda ba bundaki, ata ko babiki na 2018 yo de bako kanga, bako proclamer nini publique na bango te e kosala mate nako nako e kosala mate wana lokuta biso to tele mapoto bega na bato wana e kosala mate oye sala makina bamboka mosusu to ba yeba ki pete kasi biso lokwa to sili ko yeba ke bato wana bangi ba kata mboka na biso sokye zalaki omoni. Biso bokati ya mboka na biso zebo kete na mboka musonge tutwa na papa ngba na pesa biso ba histoire. Suba bakati bazi ba sudane na ba sudane. Bakati nord sud. Oso mwana. Bako kiko za na Albani. Bako za na kama kasi lokola ya biso te. Bana mboka na bango. Bazina ya kitu ndenge moko. Balia kandenge moko, makamodenge moko, mboka moko, bakati ndambo. Bawe bake na nord, bawe bake na sud. Bawe kwenye ba prezidami bale. Umona nezali ndenge mosusu. Toke na Kosovo, ndenge moko. Bakati, bapesi bawe bake koto mosusu, bake koto mosusu. Meo ya biso, ezali tata kutu baya kieta baya bike, baye kozo bandiku na biso ya Kivu, lukula kite tondanga mbokuna, kote ya Kisangani, bakati kote wana, bato ya Kivu, batika la kuna, bazae suti bato ya kote ya wana taba mebi baswa baze baswa ili bakati po ekomi ya mango wana ikakeza la demsu me bato mosusu bauti na mboka mosusu boze la bango ma bizale li ndenge moko te bolo bakape munoko moko te boni lelo yo ba lobi ke bako kata mboka po ba pesa bango bo mwani ke mi delo basaka bazoko saka na biso ba mwani biso ba bolole tabo pesa ndakse makata mboka mosusu bakata mboka mosusu bazali mboka na mboka meme ngale leo soki baloki abike bato wana balingi bakata mboka na biso ba bakamata kivu na Kisangani komi ngambo kuna bakoma na president na bango moto mosusu etikala oui singa kitoza na
na mawa mingi na susi tu makati misio komanda to sala kaba lese pase ou bien to sala kaba ba visa bango ba komi na ndenge mosusu misio ndenge mosusu wala ndenge mosusu me to zeka munoko moko to zoba munoko moko wana sa kitu mosusu me hoyo ba kepo tu a ekolo mosusu ba to ya mboka mosusu mwa ba to mike ba ya kopesa mambo mboka na biso kote ya kita kote oyo sika moto na biso ezali motema na biso ezali bato na peba ya kongantwa bakoma ekoma mboka na bango histoire ya kosambwa histoire ya soni bana mboka ezali soni soni ezala tabike bakati mboka na biso balobio bazaire makati yango ekomi ngambo kuna pone za kindege mosusu to walobiki Equateur bakati Equateur Equateur ekomi na ngambo mosusu pone za kindege mosusu o de Kasai bakati Kasai ekomi kote kuna on est à qui dit que mosusu, mais va y aller kokata ba keko soa, mikolo mosusu, oyo misu na bango to, to lo baka munoko mokote, to zena bango ekitini ndenge mokote, ba ya ko soa mabele na biso ba ndeko na ngai zali soni ba ndeko to longola yango. To sala makasi ba ndeko na ngato bengana na batu wana. To tangila ngai, mboka ni lo bango bakata, ba pesa na ekolo mosusu. Bakata akaka bango na moko be ekolo nde bakati parti mi bale. Mais oui, il y a des gens qui ont été battus, école mosusu. École mosusu. Nous soyons l'été. Nous regardons. Nous consultons. Nous déterrons. École mosusu, nous avons dit que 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 nous avons et le balakana mboka na biso te. Est-ce que vous avez soni? Ça pas mon sengo. Soni. Histoire na biso ko beta mama B ki bakata mboka ba pesa ba Rwanda. To obe bakata mboka ba Kongo ba kenda ngambu. To bakata mboka ba Ngala ba kenda ngambu. To bakata mboka ba Ndundu ba kenda ngambu. To bakata ba Chabia ba kenda ngambu. Non, ma kata mboka de kasale kenda ngambu. Wane zana ndenge mosusu. Kasi oyo ba kata mboka na bino ba kati yango mu. Eke yi na ekolo mosusu. Na munoko ye lo bana kana mboka na bino te. Ba wana pe na mboka na bino te. Ba koko na bango ba boti ma na mboka na bino te. Tolo ngola bo sango nyo. Estuari moko ya soni. Qui continue à tant que mon quête avec les autres à ma bille la son ama n'a pas roidé qui continue à quoi tant mon quête et maintenant qu'on a pas topé ça ma belle et la batouchi à quoi dominer bisous ce qui voyait bien voté ce qui ma belle ou à l'écueil ma belle la vie sa qui vous cap qui de manière ma soeur qui est cueilli qui s'en a n'est cueilli bateau ana à quoi dominer bisous peu comme on a pousse na tiba ko ya ko tona na mboka na biso ba mboka ekomi wo etikali ya bango na biso ya ngolo otike na biso ko yela biso na kombo lisusu ya ba election otika ko yela biso ba kombo ya ba dialogue to lingi yango te bosala ba dialogue ebele ba dialogue bosala tina lelo ata moko ebota litomba te. Dialogue ata moko ebota ma litomba te. Ba election le kimi bale oyibo. Ebota pe litomba te. Oyo kaka soni te. Soni nano ba lwaka soni. Bato ba eko koncha bino. Bato ba eko tche bino ba umbo. Bato ba eko tche bino ba esklave. Bato ba nyo ba boto la bino ma bile na bino. Ton tige na bango sani moko. Boza ko saka na bango e sika moko. Bozo kaka ba fata na bango e sika moko. Ici, Colomboke Kokango, Maba Fotoana, Matali Abimona Boko Temakina, na Rwanda, but no Yabaka yet as a Kaikoloni. Oh, na Yabaka Kingo Nebukatana Mukoloana. Kingo Naiko Katana Mukoloana. Kobino Batumovani Sibatuana. So Kimino Panaboka Bolongo in a Bango, Bolongo Panabango, Bopenguami, Batuana Bakoyoka Soma Bakwanda Kobanga Banga. Tino Papanga Sala Makapoyo.
Mesiro ya zui ya seti wana. Tosa ela yango. Bosa ela yango bande konantai. Tana motoroko la vitara kamilera ndenge. Akote la kabino. Azako chiola. Pa disko asala kazakande ko chiola. Bino te azono kuna seti ya bie. Momoni ndenge na uti ko buba buba buwe. Po ya yeba kia bike. Eko moko sale loko moko te. Ya yeba ka. La nyoso basala ka ya yeba ka kune fama bande kone ba tuchi. A yeba ka. Mais aya ko bi mali boso na bana mboka lokola ya zali aye azali kasa kata na bangote toki wana toki monene mwana mwasi mwana mobala na chama tama lokola bugu wana ilongezanga forme bolongo la bisina sobe tondongo toliki ko yoka soma kama ba election te toliki ko yoka kama transition wana te Mboko e ba okipa yango bakina kana transition te. Mboko ba okipa ka yango bakina kana election te. Otelema, ozeba na mboka. Oya bosaki bubungi. Na kota mo etani. Kolo bata lobi ke to bonde na bango te. Tega biso to zo bonde na bango te. To za ko benga, to zo belela. Kota mboko e kokangwa ma. Otuna ka bango. Boyo kaka oto boyo kaka te. Babele la kabino oto babele la kabino te. Tozo kombote la bango te. Tozo kubazaba na mboka. Babungi. Tozo kumwano ya bungi. Asonga lepa baboti na ye. Atake ye. Azonga ka. Baboti yango banani. Mama Zaire. Babungi, bakuki kozonga. Kuto venga na batu wana bongo bana na bangu. Batako iba vya bana na bangu te, bongo ba benefisete, bongo bana na bangu. Ya pasi mingi, nopai, tongo itani. Ya mawa, tonga mama na yona vandi bulu. Sala anga pasi ya. Na mituna kanalobi, bongo soki president Honoré Mpanda. Haya kubete la biso, masolo yote. Namboka la biso kenda pepele, eh? Oyebi batona tamu suba wabike, bamitunaka, bamitunaka. Makanisa kabilo kwa bakoti mongo, etikali kaka ndengwa na politika na betikali kola kisali. Bela ya kiazali, mwana Joseph, mwana ya Desire Muze. Mwana Muze Amputi. Na mutona wango yisa laki mongo. Ma janete nye so wana. Na mito ya mpangweza laki ya bike. Ba koma penyabana ya muza mvute. Foto bete la katatawu maboko. Foto bete la kaye. Soki ye te. Tunigati tebe loko moko te. Tato zali kaka ndengo wana. Tabaza ko sisa kaka. Kongole moko. Okomona na polisia, bazairwa, bakongole, bazali susu te, komika ba Rwande, na ba Tanzania, na ba Burundi, na ba Ugande. Ni to mbeta kama mwako, to sepe la. Sine to senga tatewe botongi mingi, na o nyosu, mwosano makasyo ya sani, mwosalo ya asali na mabele ya biso. Eza pasi, eh? Ndeko na binu mwosalo ya asali. Toko mwende ko chula yangu. Toko mwende ko mama yangu. Mwende ko zwa mitumbu. Mitumbu yangu yboko mibilo baluba. Tala, papa na nako tongo itani. Bato toko mwana bango bako leka. Kofinga papa mbanda. Poso na poso kosena kaba video kakombo ya papa mbanda. Nako, etumbu yangu nyoso wana. Etumbu nyoso nwa zwa kuzwa. Kwa etumbu yango, ya kubota mbuma. E kubota mbuma ndenge ni, tango to kukangu la mbuma. Aho wana. Kako zwa mbanu na banko. Omani, Charles, ye. Omani ndenge, basari yena mboka na ye. Bazwa lite ya wana. Bazwa lite ya wana. Mwani ndi bauti kwa sana ye, na mboka na ye.
na tu kanaye penza esi ba koko na iba botama bazwalite ya wana ba kanisa te ekole kanango pamba bi zairwa yi sembo ke kangwa mi ba ko kipe kutu tan kana kofuka makabike na sana ki kapona zo mwali kuta na ngai na nda na zaki kondi moso ko babike na zaki na ngana badute ni moso babike na za ko yoka na ngaka kama soda yango ngana ndimaki yango ya soda bike ya boma bato ngana ndimaka ya soda bike ateka kamboka ngana ndimaka ya solo ye mutakoti saba rwande toko yoka na binoko na bango mbanu na bango ekozala bato wa ko bazali bato mili bato bako kangatila bitumba ba oyo bako kinga ka papa nganda ba oyo bako lika katango nyonso kosala ba video eloko ekomaka na yango ba oyo wana ba video wana ndeke tulubaka ebombanaka tokotika ka bango te ikino mukolo oyo bomboke kosukwa nga na ba katango nyonso ata papa nganda komi president ndenge toloba be koloba ata komi president mais akokoma kamenga na bi ata komi president mais biso to kote le mela lokuta oyo il faut sire na mboka na biso ya kobambela ka moto ka mominene minene to kote le mela yango to kota bato wana nyoso wana bakoleka pona kolakisa biso e preuve sika president Oringbanda aboma bato ate kamboka na ye akaba mabele na bakwande toko tika bango te tika bango basala kam nako na katongo tanga tizo tanga na bakombo na bango te tozo bomba de ba video ese tango ezalaka ya karate ba video ezalaka te wana nde zalaki mota komanga na ngana lobaki te bola kisange sikanga na lobaki na bambula oyo yo komanga na likam omanga ni ba mesili yango kaka puni nani oyo oyo nani ya kuluba ukangi monoko pas ni na kona katongo tani na pesio malu olobi donc ezali mawa bato bateki mboka na biso ezaka ka bana mboka yango olobi biso to bombi ba video makam nyoso bazoloba tala awa bango nyoso babimi lokola bambinzo bakomi ko kritike kofinga archevêque Musengo oaza na 85 ans soki combien bana mike oyo ezala ba papi tamba ba tundu bango na sutu baza ba leki par rapport a respect zate baza kofinga menda za kofinga yo ye azana respecte ya bakondi po makambo ya lobi wana donc ekoki kokene na penal po kozanga respect na president da republique kofinga biso ba médiocre soki to comporter plainte comme ça to tala soki ba kangiye bongo tokoto yango bato ya Musengo babibo bo porter plainte totala bato nyonso baliye na ba Rwande soki kaka oso ozwaka mbongo na bango eke du jour au lendemain owangani bango okomona kaka oyo yango ekweleli mwana oyo babengi ejekoko mulumba leki na mwasi aleki na bavideo o bobomi ya nanga boyebisa biso esika azali banda to banda bokangi ye toyebi esika azali te balobi babomi ye aza maladi mpona nini mpo ye oliaki na bango soko nde naza bolo yebaki mokolo yo okolobaki natie lokolo na nga na libanda nalingi susu makambo o te wana ofongoli cercueil na yo jekoko azomona oyo nyonso ezosalama bato nyonso ozokomona oyo baliaka na bango ezala nani muyambo aliaka na bango ye wana na makala ezala Frank Diongo aliaka na bango ezala bango nyonso to baza kuna bazalaka na bango esikoyo baza wapi puisque soit yo soko otrahir bango soit okokufa soit vi na oyo koza susu malamu te lelo oyo toyoki mpasi na soni ke bapastere baeglize oyo babengaka binzambinzambe me bango nyonso basalaka na barwande bango nyonso bazozwa mbongo na bango kankenza aleki na televizion RTNC bango nyonso tu na bangalasi bango nyonso tu bana mukuna bamutombo baleki na to bobima te bosala bamanifestation te mpo biso tozozela kaka elektion na mboka oyo elektion ezalaka te na mboka oyo batiela bino barwande na place ya seni moto lokola nanga azali burundais mwasi na ye aza tuti rwandaise nanga ye akomi na mbo nanga akendaki na
na comment dire na mariage ya mwana soki ya ya minako nanga iwa Mbasengezi oza vice président Sénat yona kenaki na réunion ya PPRD alobi ono ngai ba noma kinga vice président Sénat parce que na uti na PPRD c'est normal dans na réunion tant ba bengi biso poto solola batuni nanga yo kenaki ko sala nikuna ono na kenaki kuna po ba bengi sakinga. Donc ça veut dire que ba élection ba sala kana ba payate ba to ba ya na occupation de l'olobi ki na bandundu bazo ko mimana ba ngombe na bango baza ko soba donc ba ko banda guerre kuna po ba bengana bana mboka bana mboka ba bengani na Chimbulu bana mboka ba bengani na na Kasai mingi bazo ko tilengana kuna na Zamba mingi ba vandi na nzela kikwiti na nzela bandundu kuna baza na maladi ba kwa shoko mingi ba vandi na Ngola dilelo yo batwana ba G7 batwana ya ya barasop bake kotala bango te ba memeli bango ata ata masangu te ba memeli bango ata bakisite yo solo ba kibatwana ba yaki ke ba kozonga ne ba kobima bo ite bango ba yena mandoki bazola kisabinote na ba char komba ba ti devant église ba koti na église ba boki ba gaz lacrymogène et loko nini kongole ba lo papete ke na katibuye ah kongole moko pe ya abimaki na mulangi ya chesans na katel abwa kaki eloko te ba kongole kaka kukima mbangu kopota kabambangu okumona kongole bazwandi wana ba komi na bango net observateur ba msusu ba vandi na ba fenetre na bango na ndaku bazuta na ndenge bato bazoleka ali bakamati video na bango bazokanga na bango ba photo wa ezali sonye za mort mboka oyo ke biso na biso ke bambunza ba uti koswana na ba mongo baswani na ba lokele baswani na ba kabasoko ba tuno swana bazo koswana na manga mingando baswani na bangando sonde nini kuna ale ba bundi entre bango mais oyo bato ba uti na mboka mosusu neti Rwanda neti Uganda ba ye na langue na bango kinya Rwanda ba ye ba botoli bino mboka ba kamati baziki si ba ba kazi na bino ba bengeni bino na Zamba boke kulia ba racine na kati ya Zamba bango bayi baye kopika mamboka na bino bino bozo kulobate wane za soni za mawa merci ndengo lobi yango za soni bokuyi kondima makama ndengo na te ke mutauti na mboka mususu bongo bino bana mboka bokomi ko soutenir bato wa bango yo nyoso tuba kima kimboka bake ko vanda na Braza ba msusu ba vandi kuna ba mende ba vanda kikuna ba binako bake ko bomba na kuna na Gombe ba mingi bake ko bomba na bomba na kuna le ba monika ka ki a eleki ya eleki nango ali bango wana ba bibi bimi ali bango wana ba ye ba mova sakani ba professeur ango université ezama wa mingi mova sakana lo bibi so toko rampe kaka pona mukonde SLP video azo rampe bazo rampe biso toko rampe kaka nayi Bakin Kimulumba, allez, biso kaka na Kabila. Joue télévision, émission, mi kolonyo, sotou kaka, bacha kaka bato, bazako finga, bato wazo finga kulutu no kongwanda, lelo na total émission, sotou kaka Lushima, na papa pitamba, kofinga bato, boposan, kofinga bato, bango basala ka bango elokote, me yo kaka soko lobi, Kabila, royo kakunao, outrage au chef de l'État. Yango bazolo bake bako sala outrage au chef de l'État pona Mosengo po Mosengo bafingi bango bango bazali ba incapable bafingi bango baza ba médiocre il faut que Mosengo a ken koloba na ba juge mboka mobimu pa ba juge a lokuta ba médecin lokuta bato bazo kende bazo kukufa na mama yemo okomona ke médecin sale analyse malamu te oye na maladi mususu obimi na maladi mususu ba benga ka ona français awa maladie nosocomiale la maladie où nous sommes occupés dans un hôpital pour salité sur hôtel bas toilette tous les ans maman et moi sur hôtel bas camion surtout bas hôpital au hôpital tout tika kakuna bas clinique tout tika kakuna sur côté kuna au komona place kutumbeto matela et salité à quatre hôpital mboka baso kanga ba basi ba boti mbon akofuta ezate bakangi bango bamsusu ba boto kuna mwana komine même pe na ba 2 ans 3 ans mais yeka ka mbon akofuta po bima ezalaka te okoka ka $50 $60 kokone kokunda batuna ba na ba cimetière una
basimetere batu bakoma kovanda kuna, basimetere batu bakoma kubota kuna, basimetere bafami bakoma kovanda kuna. Soke na basimetere na biso ya kimbanteke, basimetere wa kala ya kitambo, basimetere nyosituwana batu bakoma kovanda kuna. Exode rural na Kinshasa, plus de 14 millions d'habitants. Balobi na Kinshasa na 2025, et ukoma plus de 20 millions d'habitants. Bongo bo kende wapi, boza na ba... bozo kotonga bandako d'une façon hiérarchie exalité bozo kotonga bandako baza ko prévoir te ko sala ba irrigation po na mai sokoye ko tia ba terrasse ba terrasse po mai le kaka ba exalité mbula soke beti mbula moka muke ko beta na tongo boy e ko tili binuti na ndako tina mabumu sonyo no so tuzumona eza foti na bi mikolonio so tu 1500 camions ezo kubima na Kasumbalesa kuna na frontière kuna na Zambie yango ezo kubima na Kasumbalesa na bakuivre ba manganese ba diamant nyoso tuzo bima bino po bara mboka ata eloko ezalite kuna na Katanga maya komela pe ezalite bato baza kokufa mais richesse a Congo mubimba Jekamine banaye kopesa na tanga papa Mobutu 40% ya budget ya Congo lelo Jekamine bakabola ngona 90 société kanambe 40 mwana babenga ka Moïse Katumbi bazaba ba société bazaka ba société na kanambe to ba société wana zo rapporter bango mbongo mais baswana ka côté ba société te bazoko kosa ba to swana mais bazaba ngo bi balinje la moko Katumbi wa komi ko banga banga boy boy ki Katumbi azoko sala nyo swa zonga Kinshasa po batanga ki kombo na ye na bato yo azo tekisa ira o batekela ki Corée du Nord, Iranium. Pardon. Donc, Kabila, na équipe nae, batekaka Iranium, ou Corée du Nord, Mikolonio, sa yon sa la baisse, baisse, yon komi ko bang senab américain, ki baza oblige presque, ba banda guerre na Corée, yon ba zo goeba. Mais biso to goe ko zela ba américain te, libération ba Congolais ko ya nan biso moko. So ki bo zong isi na ba réponse na cette proposition ba pesibine, Bobi mana parle ma. Bobi mana institution, Bobi mana seni, tile loyo, chaque parti politique atindaka bata seni, baza kuna ba liakamba mbongo na bango. Et puis ba député, bazo ko zwa $13,000 na bango, bazo ko linga kutoko bimate, parce que baza mboka mogimba, misale zalakate, misale koma kaka na kata politique, yango moni le loyo ba lobi, ki Jean-Lucien Boussa wana kaka mambon seka lobi, ye na mama wana mumba, bazon ka koteka siko yo gare centrale gare na biso ezaka na Gombe kuna gare na biso na ezaka kuna peme na point soki ni Mandela kuna baza koteka gare po Liban soki ba société sud-africaine ba lingi ba ya ko sala ba hotel entre temps ba basi ba komi ba lettre ke on atra lokola kuna ezaka ya on atra do on atra ebite ba to on atra ba bimi ba komi ko lobate bino boko koteka gare po ite il faut boye bisa ko société on atra. Mais, par Jean-Lucien Boussa, ba maman wana, ba ngone sotou maman wana, ministre à portefeuille wana, ba ngone sotou baza wana, bazo luka, ba intérêt na bango, po ba ozo wa benga, on ba rétro-commission, ba on ba kambou wana, so bazo wa commission na bango, na ba dola, ma kamon et tali bangot. Mbo kamo bimba, kontrol les alité, mbo kamo bimba, mokili mo bimba, tozo ko kasoni, ba tonyo sotou, eza la Monisco. Monisco ba kimisi ba longoli, maman Sidikou, par remplacer na mosi moko ba bengi ye algérien na yewana pour azo suite mais Monisco baza na 20,000 25,000 soldats na Kinshasa baza ko boma bato bomoni bato ba bimi wana baza ko bopa ba Monisco baza ki wana Monisco ba yaka ka ko soba photo lelo pe Monisco azo réclamer baza la banquette sur les 15 bato na bango ya Tanzanie wana ba bomaki bango bango ba lobby toza na Kandapo Kinshasa elingi kotika biso to sala banquete mais sharp baboma na katalai moi na katalan moi na mwasi ya mindele bo ba découvrir ki ba Monisco ba salaka na bata kabila bango mi bazo komema ba minduki na kati ya bashar na bango yango mon kabila pa zo bimisa bashar puisque bi ki ya salaka na bango bango ba obepi za ba koputer 20 ans Monisco asali na Congo resultat ezalite na zo so maloba mama moseka na moni Eric merci. Congolais,
Ba Congolais, soi kato zai kana bizali lio to zena yango. Noko, eza pasi poto kango la mpoka. Tala na suka tango to lobaki. Wapi Christian Malanga. Kimia, wapi Christian Malanga. Ba komaki hau moto nyoso Christian Malanga asa kuna kubwaka kubenga na politika nambe Christian Malanga asa kubengana na ye wapi Christian Malanga ye wapi tango tolobiki bato wana bazali njiga moko tango tozoba bi Christian Malanga zaki kadogo bango na ba politika nambe tango tozoba Christian Malanga azali burundi lokola inanga soki nanga ta bo zoe longia ya Christian Malanga zoe longia ya nanga no kwa kamata bafotona bango tia bango komona tres na bango ba burundi tala esika baza kosakana na biso lelo ye wa toba kia sena kisasa yo kaka koloba loba Christian Malanga wana kiti na terre sur terre yo pe kita te pasi na motema pasi na motema na bande komi bayo tobota mana bango ya babolole babololo bakapi babolole na una baka minza bobotanga na obotanga na mboka wana pona nini na babolole ya mibali wapi Christian Malanga yango kimya tango tozo wapi Christian Malanga akikosa distraction ya monena zoko sala distraction po kwa mbuye ba na mboka. Lelo ye wapi. Esili, asa bomi politika nambi. Asa kangoli mboka. Soni na ba video na mino. Soni na batatamba minene minene batatamba mpinga mpinga. Soni na batata lo poto mola ilo kola singa ya bilamba. Soni. Toko mikabi yamba yamba. Miyoka yoka. Soka boyoki mota mimi. Ah, ba video komi kobima. Tout à tôle. Toko benga bino banane. Et tika le mouke maman mouska benga bino akumbo moko mbape. Poso ki to yito so solo. Toko koma ne sika yango. Po ba mousou tozo mounana bango. Na moi bazali na biso na boutou basala kanabiso se. Toko benga bino siko banane. Lelo krise malango tout à kina ye tolo. Kimia. E keye na mai sui. Eza kou banane sou se. Eza pasi noko nanga tongo itani. Eza li pasi bande konangai. Eza li pasi mokozi prezida onore mbanda. Obota mana bande kumoko. Ya soni. Soki kolobo yo tolobaka. Toti yango na bitu mbanda bao. Baruanda na bazali na mpoka na bisote. Omoni bango balobaka. Bisoka koloba. Bamususu bako leka. Bako milo kola magboma. Oye kwa ipesa mwefo wana. Mpo wabandi sabana mpoka. Po babi imate. Oza motema mabe. Olinga kate. Baka ngola mpoka wana. Bana mpoka babi mito. Mwani bangu babi mye bele. Mwani bangu batongi na ba iglesi. Preske ba iglesi e bele. Batondaki. Bako angoli yango. Tala pasi yoto zali na yango. Eza sonye zali mawa. To hebi susu batu ko yamba yamba te moto kako yoke tika na yamba kaka ye. Tika na yamba kaka ye. To zena susi amboka te. To zena kanda te. Po nga moto kwa mama musika yamba na zena susi amboka nanga na zena kanda yamboka nanga. Batu andengwa nanga nazala na yona yamba pe yona bega yopo na kombo pe na tina nini. Oko bata kutu pene pene nanga te. Po na koza kwa moto nadi yomo besu. Tokomi kabi yamba yamba moto soka bimi kaka toyo kie kaka. Tokomi ko yamba. Ba sindika o bango wapi. Dogolo. Bango wapi. Toma na kutuna kaba. Sindika dogolo ye wapi. Ye sover. Rabia ye kubwa kisa miso. Aye kolongo la miso. Ye ko wapi. E komi ko kita. Hau. Tokoma kakaka. Hau. Soki kama moto mwako aye. Tozu maboma. Maboma yangonde ba ya kakumbambila kaka. Pangbanda, me ya zara kakaka wana ngbi. Azara kakaka wana ngbi. Asho jakate. Banda telemaki. Ula kisinze la. Banda telemaki. Bawbaw.
a changé à côté. Azalika n'a tiré moko. Avec tout banaye, on a télémati. Et nous sommes Oyeba. Quand on a un peu de la taille, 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 on a un peu de sala ya poison. Kamoso ka ini o kaka pa obi o kinga ki tata wana, o mama ki tata wana, ye kaka da ko sila na na yo. Mosu sa ko sila na na yo. Bo ye baka yango. O e pini bo sa ko sala. O ye baka te moto mosu sa lata ka di kambo ya moto. Moto mosu sa lata di kamba moto, sa liye pasi. O lata ngolo kwa ndere papa mbanda, asa ko nuka ko nungola, biso la pasi yoyo. Bongo bando ba kozala kamala mutamu ba mwani ki papa mbanda kangoli mboka. Bala da ba video na bino bo. Mbo kubanda ko sila na bino te. Eza pati, noko na gatongo itani. Mama, batata, bilenge batsi. To sa ila oyu presidio onore mbanda aloba. Kango sa miso mboka. Ezi lwa ya zui ya seti wana. To sa ila yangu. Tosa elango bande konangai. Ye alikaka pamba pamba te. Ya yaka koloba likambo pamba te. Toka lobi. Alobi na tina. Tomo nangolo kwa lisa kite. Tokomi na demida dibiti. Janvye yangolo. Tosa la tabi tokomo na basanza oyu. Balimba tia miso su. Distrasyo ya ba. Ya ba election to ya ba dialogue na bango to kuma kuna te ko na ka so ki biso to sangani to zimo kanu bala moko lo bi papa manda to zali sima na yo papa manda to yeto sangana na resista to benga na batu wana ba de ko na ngai iko sa ta sanda bibali. Et ko sala ta sans ami balete bo komono kimia pe bo komi ko kamu ali kambo bo bona ki angu molayi bo mona ki angu molayi e komi mokuse ya ona sengi na bito ba kona ngai bo ki sa motema bo zo mi sa motema biso zeba mama. Ma bwa kaka mwana te. Ata mwana sana mabende ginini. Ayubisa. Tosengi ya bino bante kona biso. Mwose bante kona biso. Mwosali bante kona biso. Ata lokola tu mama kabino. Kanda. Kwa mwosa kosana kuyakuya wana. Kwa mwosa kubomba bakuyakuya wana. Na hako mwome la bino bante. Kwa yango epesa kabiso kanda. Pona kuloba na bino mabe. Botombola singa tukante la nyoso okutana na eko na bino poto sisa na bato wana bakulungwa kate ata bino bamusubo zena kati wana bozepe na bubangi bozepe abi na yako mikoti sana kati ya libulu toko bimandenge nini boyebi yango. Boyebi yango malamu. Boyebi malamu abike bato yo bako siri sabiso pe kubuma. Boyebi lelo soki bato wana. Basiri si bako kisi makambu na bango nyoso. Bako buma bino moko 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 na mantuo kite na bapuazo. Bako tika bino te bino boyebi sekereo ndengo busani na bango. Bakotika kabino te tuchi Rwande ba Museveni bakolo kangabi bakopesa motindo otala lokola Victor ndenge apesa ka motindo ke ba babo mabato nyonso bazalaki
na muzepo krasi wana e banate ndenge moko soki bango ba moni ba komi pene pene ya kokango la mboka na ko boto la mboka ba kabola mboka na bise komi na bango ba koki kaka bato na ba kopesa bango motindo abike bato bazali na bino prepre boza ko tinda ka bango ba bana misala na boza ko tinda ka bango ba misala ba faila ka bino bo ba ke ndaka bo ata ba chef kitundu wana ba koboma bango ba label mende wana ba koboma label mende kuta zemu to ya kotira kaka kila kila wana kaka mwasi na yuwa ba koboma bango lokola bango ba Andrea Tundu boka ba sa tongi kuna na ba mokola pombo bino kanisi bazali na basi na bango basi na bazali na pota wana basi na basi ya ba Rwanda kuna te kaka bango te bakotira bango bikila kila ngonga na bino yango ya kubaluka bante kuna ngai epana bande kuna bino bakulimbi sabino tangu lokoza na bomoyo kasi epana ba Rwanda ba okipa bakolimbi sabino te bakotika bino na bomoyo te bakolongola bino pema mupepe mukufi po makambo eyebana te oyo alandi mama Mose Kalimbaya asosolo meme bino bachiombo wana soki bato wana bamoni abike bakomi pene pene ke makambo na bango ekoki bino nyonso bakupisa na kaba poison na bino wana bino nyonso na bakamungani kabundi na bakabundi bino nyonso bakuma na ba poison bokokufa bakuma bino masasi te ba poison po secret bi madibanda ha Yeah. Baby, nako na ngatongo itani. Baby na papa na biso. Nani Frati Jongo. Frati Jongo apengwa maki. Nakangi Frati Jongo po paske. Yeye ko boma yete meso ba boma kye kokuma ka moko munene. To landa kina ba drenye minute. Drenye wa tango ba ndaki abaka ava bakanga ya banda makamba ya ndaki koloba. Asa kolela. Kubomisa lisusu bande kona biso ba mono ki Frat Jongo apengwa mi eta ba monya bi apengwa mi akomisa ba seke mko so ko bi ba pu abimisi lika moko bo bombe esenge to kangai ukanga ngoni muno kona ye kanga yango ra bakanga ki bakosi kosi na kamba kangi akoti bolo bala isika bana mboka nakanisi boyoki mama Mose Kalimbaya bozali bana mboka bososolo boye pa bandeko na bino resista ezekozela bino boyebi njira ya koleka boyebi mikatokato po bokoma epa na bandeko na bino mikatokato nini okoluka motu moko yo kotinda mbela mesali na bikomisilanga mesali ngai songolo komisilanga mesali epa na president Honoré Ngbanda ngai songolo komisiranga mesani na nga kuna ponga ya wasoki na simbi singa bakoyeba na soso na nani koyebi njira pe ya koleka poto singa sanga bato wana ndo kuna ngai mubaki na kaisi yo kaki mesani na tinyo na swai mubosa na ba election na muto na bidu mubosa na tombola singa benga ndeko na yo poto sisa na batana totika oge totika bingana ki na mi ngana za nande na se tete ezali etali mukunjite etali mukolote etali lekite ezali likambo ya mbo ya mabele keto zo mukira yango poto kangola mboka na biso poto benga na ba na ba okipa wana basi mingi na bino banso ebolanda ki biso lelo mukolo na mo mukona poso na botana ki kutu kutia tat na biso ba mama ba tata bilenge basi emso to sali ya lelo ezala ki lelo to zali mukolo ya foso mikolo motoba sanza ya mbiambo mobu mwakoto mibale na zomi na mwambe utani ndenge to komi Papa tongo tani na pesio ngonga moko potoka. Ngonga na biso moko ezali to renouvelé makasi, to tia makasi to lembate, makamuno so se moneni mokili mobimba. Mais moto a ko libéré biso ezali détermination oyo to lobaki
tobanda opération to ebinda ko tobanda ko kote la bato wana po basi babomi biso mingi tala mama oyo bana na emitano bakufi mbula ekoti na ndako na mai mama wana za kolela zobo ya kimbuta akomi ko oye tokotala soki toza na budget tokoide yo biso za posa ba ide biso te biso za posa ba rwande ba kente batika mboka na biso bakoko batikela biso awa mosika nazo sima luba merci merci mingi biso lengo lobi to biso toza ina posa ba ide biso te ide yango ya nini oya ba rwande mbule ko beta lisusu mbule ko disa isu bato mbula bato bakokufa lisusu batika mboka na biso bakenda batika mboka na biso bakenda ako ide na iloko nini bongo bomba mosusu ako banda ko ide akamba na mbala bongo soki mbule beti lobi ake susu ake ko ide wana na bato ako pe bakondima na ebite pona pasi ya eza mawa mingi noko nanga tongo etani kotala ndeko nanga ya mwasi na pasi oyo tomemaka bazemi po bana na yo boti bango obwakoli bango na pasi na mbala kaka bana bakei kaka mbele boyi nyonso wana koya nini tozongana botokinde pai soki mama azalaki na ndako moni binzambe nzambe soki azalaki na ndako na bana na ye alala na bana na ye tam susa ningaka biki sata bana mibale ata bisato tam susa ningaka biki sata moko tam susu ye mama biso mama ndeke tolala kalitoi moko libanda litoi moko na ndako liso moko ya kokangama liso moko polele nda yoka kitango mbule za koya tango alingaki komona biki mbula yango ekomi se koti na kati ya ndako ekomi tendelea na genu alingaki azwa mwaya ya kobimisa bana sala kwa zanki bana pasi na motema bana ya boti na pasi bano ya bokoli na pasi bakofi na mbala kaka ezala ta moko atako moko kozala kaka na susi bana mitano perde ya pamba eza mawa na ndoko na ngai ya mwasi wana na tata na biso eza pasi eza mawa andre ya tunga nani andre kimbuta tanga mobutu ba guverner bazalaka konge ebele anyaka misato soki mine banjoko wana banani wana bosani bakombo na bango kisasa na biso ezalaka salite boyote kisasa ezalaka edindaka boyote kisasa mobimba ebebi kisasa ekomi salite ça c'est comme ma peau ça c'est comme solo et kunde en route yo qui se cause que bimi ezali bimisai na bango ya mabe wana de batia ba ikunde wana ala mais mukola yango ezali noko tongo etani mukola yango ezali po mabele ezali ya biso mama tabakita tokobegana na bango. Merci mingi na kotongetani nzamba pambola yo nzamba pesa yo makasi. Na bitumbo tozali kobunda sima ya president na bitu Honoré Ngbanda nzamba batela yo elongo na bulongani na yo kutu elamu. Ba mama batata bilenge basi tukumi na suka na edisyon na biso oyo tomemelaka bino samedi mukona poso engundele national oyoki otolobeli bino tombola telefone ndeko abengi yo yetela nanu ye lisolo liboso nanu ye akotinele mwa likuta batelema batika bakosaka bango kobisa bango manifestation ya pamba batika kobibisaka bango soki bayoki mokobabi o ville morte babima baki na koteka na bango babima baki na komilukeleloka bana bango kobia bakozalaka kokufa banzala bakozalaka kokufa totikali na njira moko oyo kosala soulevement populaire ya bosembo resistant nsima ya papa Honoré Ngbanda yango nde mokolo ya wiki ekobima balobi ngbanda oyo resistant etelemi koza na espoir mike tozobenga na bato wana butu elamu epa na bino baso bisika bozali merci mingi na baoyo basuperi biso bafololo merci mingi na bandeko na ngai ya mwanda ya matadi ya boma asante sana batoto ya Kivu Bukavu Kindu Manyema abajiba inufata asante mamuka wa Kisangani asante mamuka wa Shaba nzamba bate la binyo na bitumbo tozali kumuta lobi
botia matoyi moko na yinga moko na msala moko kuzonga sisi mama mose kalimba ya na batata na ye na emisyo to memaka likambo ya mabele moko na msala moko moko ami bale to pumboy moko na misato to pumboy papa na biso ba boshi ni to soko zela ye pona emisyo na ye ya moko na misato moko na mini boyo kukuta na sisi na biso na emisyo ya papa na biso tongo itani oyo amemela kabiso boso solo moko na msala mine boza na ebele pona kolanda emisyon na ye ya moko na mine moko na mitano to pumboy moko na posa misulo kuta na mama mose kalimbaya na emisyon to memela kabino engundere nasonali moto elamu toko base kukuba toko longa bitumba oyo sima ya papa na biso prezida onore banda ba mata ba kita toko longa bitumba oyo nzamba pambola bino nzamba pesa bitumba na bitumbo tozali kofuta nazongeselie mutuka. Não, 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 não.